Ene Mbilika Makwana Audrey Ngeng boyebisa bango bakufa pende bitumba ya molimo bitumba ya molimo. Appelez-moi à partir d'aujourd'hui, terminé c'est du show. Le monde est méchant, le monde est jaloux. Bitumba ya molimo. Mbeli botubaki nga na motema ekotaki asimbaki na ebimi na misapi ya makolo. La vie est dure mais la mort est facile. À force de chercher sans trouver, on finit par trouver sans chercher. Hein? Franck Bambara de Dolosi. Franck Bambara Adol. Matondo mingi na bino banso bozolanda biso bisika oyo nyonso to bozali hein, topesi bino mbote ya trop, mbote mingi, mbote mingi e Nkolo azala na bino. Merci beaucoup. Tokotaka toujours imeni déjà na kozalaka na bino hein, to tokumisaka Nkolo, Nkolo nde moto apesaka biso force de vie après force et puis pema et ça la vraiment bien. Première partie tokota na kubika ve mangeke là-bas. Deuxième partie on va parler de l'artiste Zulubad. Zulubad 5 ans. 5 ans, atika biso le 9 novembre 2017. Lobi tulunga tolobela ye, mais voilà, boyebi que tozwaki quelques problèmes techniques et lelo tolobelaka moke l'artiste Zulubad. Tolobelaka moke l'artiste Zulubad. Après la troisième partie Chanel de Guaroza la ngai na likambo na fufu. Ba o tupe baza ba chauffeur te. Bokobenga biso po que tosukisa likambo yango lelo po ezoyinda tellement trop, tosukisa yango lelo po ke esala bien, tokende de l'autre côté esala bien permettre. Moko te azalaki na makoki ya kosala oyo Nzambe kaka nde akokaki kosala. Yango wana azwi liloba oyo ezalaki Nzambe mpe asaleli yango nzoto oyo abotamaki azalaki Nzambe. Aleluya! Sepela bipai ezali yo, motema no etondisama na esengo parce que nous célébrons le ressuscité. Alléluia. Kokisa makambo nyonso nekulusu mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. Yaya okokisa makambo nyonso nekulusu mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. Nzambe monene alati mposo ya bomoto mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. Kolo lopalata abotami mpe na bibwele mpona ntina na ngai ye. Voilà, tozokoba tozokoba elongo ensemble biso na bino hein, na bituma molimo. Voilà, tozali ensemble mwana na mpate, mwana na mpate mpona pokwa ya lelo. Mokonzi ya mapinga babeti ye na basoda mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. Ye ko le roi de roi balatisi ye koti ya nzube mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. Ah Yesu. Ah Yesu. Mwana mpate. Mwana na mpate obongi na lokumu. Ah Yesu. Ah Yesu. Mwana mpate. Mwana na mpate molongi ya balongi. Okokisa makambo nyonso nekulusu mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. À travers nzembo oyo mwana na mpate hein, tokopesaka mbote na le DG hein, Emmanuel Wete hein, Wete Emmanuel azolanda biso depuis le Cameroun hein, DG de Emawe Sarl toujours likolo na Yaoundé mwana na mpate. Nzambe na nkembo basambisi ye nekelamu mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. Kino akanga nekulusu tout est accompli mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. Eli eli lama sabachthani Yesu alelingo mpona ntina na ngai ye, oh Yesu. Tozali na appel, auditeur azobenga biso, tozwa ye. Allo, allo. Oui, c'est M. Bali. Mwana Mulumbu Diel Mumisu. Allô Est-ce Ah là là, mais nous on a besoin des coopérants. Coopérants, cop, papa, cop, cop. Ça c'est bien. Merci beaucoup, bien papa. Voilà, Doucouré, peut-être qu'on a besoin de coopérants. Bah, il que fouiller, chemin de fer. Merci beaucoup. Merci à Doucouré. 06 573 50 01. Naluka bao balamura tongo bakeno fuyaka. Voilà, toi na posa ba maman zando pe bobenga biso, toi na besoin ya ba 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 pousseur bobenga biso, bo ba ba tekaka make bobenga biso, ba wotekaka shimok bobenga biso, toi na appel. Toi na appel, toi appel, l'auditeur azo benga biso, ça la bien. Allô? Allô? Bonsoir. Maître César Louveto, azoka biso. Maître César, kope ezo leka ndeni? Oko rappeler baninga ba auditeur ba olanda biso oyo ozo coopérer sur quel cop? Voilà, César Bongo donc vraiment. Alors lelo eleki ndeni? RS fufu emonani. Kubika ve. Ça c'est bien Maître César Louveto, opesi mbote nanani Maître César. Année 60 quoi, ya mabala de mabro kitoko. Nabosani te lisusu petit na ngai nzaba na Visongo, grand maçon. Voilà, grand maçon. Merci beaucoup. Biso tolobaka que tolela yo fort. Nga mpe nayelaka bino fort. Mais non, Maître César, Maître César, Maître César Bitouma, eza na pokwa oyo ya ba chauffeur de taxi, photos et la réaction na yo repona nani. On se va ba. Nazozela bino, même le coup nazelaki vraiment mystique. Voilà, donc tokozela yango, donc il faut bo réagir. Poto sur salika monga lelo poto zo continuer yango tous les jeudis eza bien dit. Vraiment, Voilà, faut merci. sur la lelo. Merci beaucoup à Maître César Louveto. Troisième partie, je vais recevoir mon ami, mon confrère Chanel Dego. Kubika ve mangege là-bas toujours et ça la bien. Merci. Mwana na mpate pour na plaisir. Ya bino banso bozola na biso bisika oto bozali. Mwana na mpate. Mwana na mpate. Mpate na Nzambe. Mpate. Mpate na Nzambe. Azwi bisika na ngai, ambeka liboso na tata. Mwana na mpate. Mwana na mpate. Bisika awuti bamoni te. Nzoka nde awuti likolo. Tous en appel, tous en appel, tous en appel, tous en appel et ça l'a vraiment bien. Et permettre. Allô? Allô, mwana bakalinga na maki ya ngando. Bonsoir. Bonsoir, Romain Inanga depuis Mboyo, électricien. Romain Inanga, moto ba double allumage, simple allumage. Ndenge eza. Ezoleka neni Romain? Oh, kitoko na elengi, kitoko na elengi. Kitoko na elengi, fufu emonani? Se monani awa na video dame ya so na luka na yoka mongongo na yo. Mais ozoloba neti moto ana nzala, tozoko bien te Romain Inanga. Bien, oh, na dame kutu, oko Ah, video ah, kutu, ah, dame. ça c'est bien. Kubika ve. Soki okoyiba, okoyiba bakoplace yo. Voilà, ça c'est bien. Opesi mbote na nani Romain? On apesi mbote na na yo moko mwana chasseur. Mwana bakalinga apesi yo mpe mbota trop. Napesi mbote na la famille na nga nyonso na Brazza. Mbote na Inanga Pembe. Mbote na Inanga Fabien, na nga Goretti. Pe na bana na nga nyonso na famille. Merci na bana na yo nyonso tout et ça là, vraiment, vraiment bien. Donc tolobara ke biso tolela yo fort Romain Inanga. Ah, pe na lela bino fort. Ça c'est bien. Tous en appel, tous en appel, tous en appel, auditeur Azobi Rabisu Salabi. Allô? Allô, mwana chef. Mwana bakalinga na makanga ndo azoka. Longwa peme na radio papa baninga tout babengi bazaki peme na radio te vraiment. Ah, c'est bon mwana chef. Tozoka yo, tozoka yo. Ah, ah, mwana chef. Wana ozobelelaka kombo na nga, toluka kombo na yo, kombo na yo papa. Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel oza coopérant, Emmanuel? Naza coopérant. Voilà. Naza maître menuisier. Maître menuisier, maître Emmanuel. Alors maître, ezoleka ndeni kote na yo, maître? Ah, fufu emonani ah. Badive. Bana bazobamba ne bana bazobamba fufu. Voilà, kubika ve. Bangeke laba bake bula nge bashikote. Bake place nge. Ah, mozola kopesa mbote mama mono mama nzosi. Mozola kopesa mbote na petit ya petit Deli. Mozola kopesa mbote na petit ya mon Gédéon. Na maman Nelly. Na papa Philippe. Na bana tu ya Black Star. Ah, esuki kaka kuna vie na nga. Bana tu ya Black Star esuki kaka Ah, wana. bana Black Star eza ewa monene na basapin. Merci beaucoup Emmanuel Basapenga na kolobaka toujours maître Emmanuel Biso, équipe de toi BBFM, tolela yo fort. Ah, nga mpe nalela yo fort. Ça c'est bien. Après moi, on a pâté, Natondité Trésor, le grand foulard. Gabriel Tchango, monsieur le maire de Port-Gentil. Marc Tchango, le président de la ville. Jeanne Osonomane, Brice Bodias. Charlène Bokandou, la sud-africaine. Mike Togo. Kevin Tongo. Tous en appel, tous en appel, auditeur Azobé Rabisu Salabé. Allô? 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 Mbote mwana chasseur bakalinga na makangando. Mauve ciseau d'or. Ah, mauve ciseau de diamant, toujours, toujours. Mauve tozo kayo. Ouais, fufu emonani kope elingi na yo tokos. Kope, kope, Ah, donc bita wana toujours kaka. Donc 23h59 lungu tokutika te. Qu'est-ce l'affaire? Il est 23h59. Ça c'est bien, mauve ciseau d'or, Koubi Kave. Bangekelaba. Ngeke pesa mbote na nani mauve? Napesi mbote na pesi na ngai valisata bilamba. Na gango de Dolisie. Ah, napesi mpe go na ngai Giscard na Dolisie mpe famille nyonso ya BBFM. Merci beaucoup, biso tokolobaka mauve ciseau de diamant tolela yo fort. Ngai mpe nalela bino fort. Ça c'est bien Natondité. Natondité Trésor le grand voula. Patrick Yungu. Modeste Mapina, le Parisien, Alphon Moussima. Samuel et Samarol, le mami. Maître Sama, docteur Guy Bertrand Bossalé. Charlie Bandi. Robert Montali. Tikanga namela ta supu, tika nalembola ta sani. Antoine Alino Kisasa. Yozomona ngai yuma ya bolingo yo Maxime, yozomona ngai zoba ye. Karl Janzenza. Bolingo napesaki yo na sani ozongisinga na kasa ye Maxime le mami zongisa pesanga na bakale Destin Shimbokeli de la IPM Davina Maumbu Tika basepela lelo yo. Efem Alwango. Maxime mami natiaki motema koma mosika na Le DG Séverin Poissy. eselenga pumba mwani beki Rebeka la lione naleli koboyanga te kotikanga te juste moka titeple vina okwere Jean-Loïc etumoneseno. Gloire Ndanza. Inspecteur Ossan Florent. Nyolamela ta supu, tika nalembola ta sani. Atos Wanchopo Général. Chance le gourou. Lemami. Koluka beka soki baboyi yo na bolingo eza lokola moto amemi ngambo ya leta ya leta de loin ou de près. Armel, s'il te plaît, monsieur le maire. Na chambre ya molili, chagrin ya koéclairer. Sosten et Vincent Mafungu. Christian Mokito, mise à jour. Nasengi yo bolingo e, Maxime le mami, Dorcas la fille du bled, Kapidodo Franke Bombara. Maxime le mami, bolingo na ekomi obomanga. Bacaresse na batendresse na yo ezozanga nga. Loposo na ngai ezobela malnutrition ya Bébé Amédée Everson. Iye Germain Mwanou na Elvi. Charles Kili Komba. Monagi Farele, Gervison Nandri Mousseti, Darila Boni, Tito Ferba. 06 573 50 00. Oussou Antoine le bâton, Arnaud Bilayulu, Espoir, Sergent-chef de Kindou le dignitaire, Diamond Abbas, Alain de Nyama Mystique Mystique. Tozali na appel, tozali na appel, auteur azobenga biso. Allo? Allô, bonjour. Bonsoir. Longwa pembeni na radio, papa, longwa pembeni na radio. Ok, c'est bon. Toujours. C'est le premier auditeur, c'est le vieux Bal. Ok. Moi, nous nous bien. Voilà, problème technique de l'autre côté. Tozokoba toujours 06 573 50 00. Ah, Tozokoba Elongo jusqu'à à 20h30. Et oui, les amis, tango na bino ba coopérons, alika mona stratégie toujours. Karine Bukandou, la Canadienne. Le temps n'a pas mbote na Ken Mingwa, l'humanitaire mondial. Nakobosana te Mathilde Biongo, mon sponsor infatigable. Moussa Bikindou na Pontietier. Oevelin Okemba, Maître Sébastien. Steven Mbakola Vuma, Bronstel et Walaka. En ce jour, à Pointe-Noire, napesi mbote na président Max Miliano Mavungu, azola na BBFM la 106.0. Beauté comme la Pivine Lyon, ceinture ya ya bulletin. Fali Dressing. Yano Wassa. Alex Wassa. Colonel Jean-Aimé Maouti. Paterne Tempo. Doyen Bakayoko Nambonda. DJ Bocosta. Tozali na appel. Auditeur azobenga biso, esala bien. Allô? Allô, bonjour, bonjour, moi, la chasseur. Bonsoir. Comment on couche? Kitoko, kitoko, yo nde nini? Ah, na côté na nga toujours tokos, tokos toujours. Opesi biso mbote mpe kombo na yo? Voilà, nga nde le cadre vili na Matende. Le cadre vili na Matende. Tozoko le cadre. Voilà. Na nzela, na nzela nde, na nzela. Soki obungisi nzela, yaka na nzela, okomata océan du Nord. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Ça là vraiment bien. Alors tozoka o, tozoka o. Vraiment, journée ezoleka nango bien. Fufu monani. D'abord, oh, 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 d'abord, okopara quel cop? Yo sala quel cop? Toza na nzela hotel, toza na nzela hotel. Ah, Toyamba ça, c'est bien, baclient ça, c'est baoyo bien. babomaka baninga. Ça c'est bien. Sacrifice ezalaka me moto akufaka te. Ah, ça c'est bien. Alors donc, ezoleka nini? Fufu monani? Fufu emonani kala depuis, fufu emonani, natindaki déjà, bakomi bazokapsa ye déjà même. Ah, ça c'est bien. Okubi kave. Mikave baba tosala yo mokati le chef serke natenge na kati ya kasho ngeke kangama. Voilà. Bachikote yo ntina banzenga. Ça c'est bien, ça c'est bien. Opesi mbote na nani? Napesi mbote na géron na biso Jis le Palangote. Napesi mbote na ya Jimi Dolmen. Napesi mbote na habilleur na ngai Bekese Bekese Liswa Bilamba. Napesi mbote na boss na ngai, boss na ngai esika aza, mbote na ye lokola Weston, mbote na ye. Ça c'est bien. Donc obombi bambote mosusu mpona lundi, parce que naza na posa bacoopéra nyonso to baloba, tolobaka équipe nyonso to ya BBFM, tolela yo fort. Biso mpe tolela yo fort, tolela yo, tolela yo, tata. Merci beaucoup et ça l'a vraiment bien. Bien des bonnes choses à Guy Germain Moinou qui nous suit depuis Dolisie, hein, à travers YouTube. Le président Guy Germain Moinou GGM. Son Excellence Ngakoso Edouard, la fierté de Lombo. Ndenge toloba toujours kubika ve, sinon autorité pivine lion ceinture asuka ya bulletin ke simba nge to akokanga yo foma botika mobulu bosala cop cop kaka nde toloba toujours tokopere tokopere. Ibrahim Silla. Le gendarme français, Kana Songo, le londonien, président Diouf. Ebonga batutaka pondu, yokoki mpe kotuta pilipili, kasi yanga motema eza mpona ba Ibrahima. Oh, la saillie d'un carré des As, Fidèle Combat. Mon directeur, Awago. Et oui, Rosala bien, topesa mbote na Béranger aussi, le bâton de Moïse du district de Kimongo, hein, Mwana Kimongo, voilà, et ça l'a bien topesi mbote trop, Azola Nabiso, et permettre. Docteur Fulgence Ibombo, pharmacie sympathique. Ousmane Dramera. À travers nzembo oyo Ibrahim Sila, napesi mbote na la fierté du Congo à Paris, hein, Cédric Pambou azola na bituma molimo. Tous en appel, tous en appel, auteur azobenga biso. Allô? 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 Je ne suis pas pour répondre aux questions. Nakomi wa monzemba etarote chantalomata mesna mbuma eske nakelama mpo namonaka pasi ya boye réfléchi au Tozokoba toujours à 06 573 50 00, numéro d'antenne, c'est jusqu'à à 20h30. John Pasmi Pasteur. Ningsmbongo mutatu yabaya kusaba kutina. Soki mbongo esili basi baninga bandeko bakimi yo. Na ntango ya mpasi bakoyebaka na nalingi yo. Linganga na motema kapi bienvenu nga tie. Ndeko bame Francis Debi Albangelongo ne mabanda na pa Edima Kastela Dede Raman Kasha Aruna ye. Natikali na 2 jours de vie mpona wa yo nde solution nanga soki oza te absence na yo lokola ya ser na Palestine Ibrahima Sila. Nabeleli na loyembo ata bonjour apamba nazwaka te yano te ye kashamobi ye, pourtant c'est pas trop tard mais yokoma rare oh. Bafingi bafinga nalanda te Oscar batongi batonga na kipa te ebanda boni natikaka bazibazi loto batolitolitoli mafingifingifingi générale soto nyoto e yambangara Constant ebanga yambangara. Tozali na appel, tozo appel, auditeur azobenga biso. Allô? Oui, bonsoir, mon chasseur. Bonsoir. Roland Moupila. Pardon? Roland Moupila. Roland Moupila, tozo ko Roland. Je Journée ezoleka bien. Journée ezoleka bien. Fufu emonani. Malgré embouteillage. Fufu emonani. Fufu déjà kala. Yango nde principe. Kobika ve. Bangeke laba. Opesi mbote na nani, Roland? Bon, napesi mbote liboso na yo moko. Merci beaucoup, Roland. Ya mibale na équipe tu ya BBFM. Ah, ya misato napesi na mwasi na nga Bayula na Ornila. Ya quatrième na toute la famille, hein, BBFM. Nasoki kuna. Ah, merci beaucoup. Biso tokolobaka ke tolela yo fort. Nga mpe nalela bino fort. Merci beaucoup. Tous en appel, tous en appel, auditeur azobenga biso, esala vraiment bien. Tous appel. Allô? Allô, moi. Allô? Bonsoir. Ah là là, au devoir rappeler biso, au devoir rappeler biso, on ne sait pas qu'est-ce qui se passe. Voilà, au rappeler biso et osala bien. Le temps, on appelle ça na Déborah, j'adore Goboanga. Voilà, Débo, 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 la plus belle. Et ça la vraiment bien. Toujours, Ibrahim Silla. Tous en appel, tous en appel, auditeur azo bien rabisso toujours, tous en appel et ça la forme bien. Allô? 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 Bonsoir. Bonsoir. C'est à la part de Van Gamouyi. Van Gamouyi. Van Gamouyi, aux coopérant? Si, naza grand, grand coopérant. Ah, oh, coopérant kanini Van? Bon, yo moko oyebi ya misala eza na likongo te, napezaka baferraille na baplastique na balance quoi, kopese na bakilo baferraille, baaluminium, bacuivre, baplastique. Voilà, ni bino nazoluka ezoleka nde nini? Non, masolo ezoleka nango calme malgré badiminuer mwa baprix ya biloko yango, mais suna ezoleka nango vraiment calme. Voilà. Mais donc fufu ezomonana po principe, fufu, fufu. Olobi? Fufu ezomonana. Si, ezomonana yango. Oyebi ke kobika ve. Toujours, toujours. Non, balobaka mangeke laba, so tolobi kobika ve, olobi mangeke laba. Mangeke laba. Opesi mbote na nani? Donc nalingi napesa mbote la première fois nani na papa na nga Ngamouyi Armel, ya deuxième na mama na nga Kaya Bechi, ya troisième na baninga na nga tout ya Kamka bakopero makasi penza ba oyo bayakaka na site penza mbote na bango penza basala yango bien quoi, ndenge ezalaka. Voilà, donc esala bien. Biso tolobaka ke tolela yo fort. Ah, tolela yo fort, fort et fort. Merci beaucoup. Mais la CCC quoi. Merci beaucoup, ça la bien. 06 573 50 00 numéro d'antenne Tozokoba jusqu'à 20h30. Tozali na 18h passé de 35 minutes. Tous en appel, tous en appel, auditeur Azozo, tous bien comme ça. Allô? Yeah. Tous appel, tous appel, tous appel, auditeur Azozo, bien comme ça. Allô? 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 Ouais, bonsoir, moi, Kangalou. Bonsoir. Ouais, alors, Atali Félix Moutamoto. Atali, faut bon ça, Tchombo, Polelo, Yeroinda. Tchombo, non, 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 déjà, mon problème. Ah, dans la bonne, dans la descente, il y a la descente, Aïe, aïe, aïe. Alors, Atali, et les Randeni? Non, danger, danger qu'on a ça aussi, là, autour de comment va aller la Inda, la zone de la ponton. 3 kilos. 3 kilos, il y a un gombe monen déjà. Oh, depuis Kalawana, mi bolo ezate idéologie ezalaka wana. 3 kilos emonanaki, hein? Danger, danger, idéologie ezalaka wana. Bakochanger yango mpe te. Kubika ve. Opesi mbote na nani? Ouais, napesi mbote tout na baguerrier tout oyo babanda na fufu. Baguerrier tout babanda na fufu. Mbote na bango tout. Donc lelo bamisile ezoya, nauti nango na India, nazwa nango danger ka wana quoi. Mais tokozwaka bafuta bango, bavote ebele, ye bakoganye. Ça, c'est bien, merci beaucoup. Et ah, parce que explication te, bavote kaka oyo baganye ebele, baganye. Ah voilà, ça c'est bien. Lelo lelo to lelo tokosukisa yango. Ouais, tosukisa yango, tokonte banani baza majorité. Ah. Minorité baéchoué, pas d'explication. Ouais, parce que l'explication, moto na raison na ye. Ça c'est bien, ça c'est bien, merci beaucoup. Ekomema chaîne molai. Non, oyo olobaki totia arbitre, totia arbitre, Chanel Lego aza déjà prêt. Akonte banombre ya bato oyo bana fufu. Voilà, nazaka bien bamissile bombarde lelo. Donc tous les complots sur bacrédit. Mais voilà, yo longwa déjà na inda po ezo longwa déjà na inda po ezo cracher. Alors to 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 tozotika tout à l'heure, tozozwa yo. Nazobima, c'est bon, naza poison. Tolela fort. Donc nalela bino fort. Tager. Toza un appel, toza un appel, auditeur azobenga biso, tozo appel, ça la vraiment bien. Allô? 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 Monsieur Victor Azo Olobate, hein, rappelez biso, rappelez biso, ça là vraiment bien. Voilà, rappelez biso 06 573 50 00. À travers Nzembo Kitoko Ibrahim Sila, napesi mbote na la reine mère Lydia la Congoli, vraie chérie depuis Paris, hein. Et ça l'a bientôt bossé Tour Eiffel, Tour Eiffel, Tour Eiffel et permettre voilà, et ko ça là vraiment bien. Tozali na appel, tozali na appel, tozwa auditeur azobenga biso, hein, tozwa appel et ça l'a vraiment bien. Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir. Mwana Chester ndeni? Mwana bakalinga na makangando azoyoka yo. Ouais. Kombo na nga Kelly Mopila. Kombo na yo? Kelly, Kelly Mopila. Kelly Mopila. Ah. Kelly, tozoyoka yo. Ah, journée ezoleka mbutu mbutu, biso tanga nga nazokufa na mbutu yai na plata ovungwawa malgré pourquoi bana déjà emonanaki déjà. Principe ezani wana? Ah? Principe ezani wana? Ah, fufu ya mwana bana emonanaki déjà kala. Ala, ça c'est tozobunda kaka. Ça c'est bien, kubika ve. Mangeke naba. Ça c'est bien, opesi mbote na nani? Napesi mbote na masa na nga Gerle Mopila, napesi mbote na mwana na nga Gentil, napesi mbote na mwana na nga Loïc na soki kuna. Merci beaucoup, biso tolobaka tolela yo fort. Biso ngai nalelaka bino fort. Ça c'est bien et permettre, merci beaucoup. Alors après tozwa la vie, la vie bongo prophète. Voilà, quiconque est né de Dieu, hein, la vie, bongo prophète, pour nous tous la plaisir, na PDG Igor Bikondou, Azola biso depuis l'Afrique du Sud. Voilà, tozwa Gianni Mopila. Gianni, bonjour. Bonjour, mon chasseur. Mwana bakalinga zoka yo. Ouais, la petite bonsoir, Nayo. Journée, grâce à Dieu, ça va, ils sont bien. Merci beaucoup, Gianni. Alors, Foufou, mon ami, Gianni? Ouais, Foufou, tokolo, mon ami, non. Foufou, mon ami, hein. Donc, tolobara, kubi, kave. Soki tokoyiba. Opesi mbote na nani? Ouais, napesi mbote na bana na ngai. Noélie, Annabelle, Christina, et puis na Ferrol, napesi mbote na moto alesanga tous les jours, Pichu, Yangudi, na Jenny, et puis na ba auditeurs tout, na mipila tout ya antenne. Moko Franck Bambara. Merci beaucoup, merci. Voilà, biso tolobara qui est vraiment tolela yo fort. Ouais, nayebi kaka lela. Merci. Le temps napesa mbote na Atali CDX 3 kilo ngombe. Nabosani te kopesa mbote aussi hein, na Grâce Puyo le capitaine de l'équipe. Pourquoi nabosana Stani Mopila? Stani Mopila. Le temps napesa mbote na Prince Radar Liswa Nzambe azolanda bituma molimo l'ingénieur de son. Frère Zaché, moto na Nzambe, motema ya Emma, ndeko ya Chantal, bana poto. Yawe akela nde bato, nazwa nazanga ese. Yawe akela bato moto na moto na étoile na ye. Voilà, ya yo étoile eza nini? Eh bien, de bonnes choses à Divin Messi, à Wesley Katia. Bikou, merci maman, merci maman. Docteur Ngosia, Roger, oh liloba nakosenga e. Oh liloba nakopesa e. Tozali na appel, tozali na appel, auditeur azobenga biso esala bien. Allô? Monsieur Victor, azala place ya kimia vraiment toko kitoko. Allô? Naza place ya humble Kimes. Tozoka yo. Ouais, non, masolo normal carré déjà. Masolo normal carré principe fufu monani. Ba dive fula mpongo bina silo. Danger kubika ve. Mangeke yibe hein. Opesi mbote na nani? Na yo moko Franck Bambara mais euh, jury na biso azala na parti pris te. Jury na biso ni Chanel de Go non? Chanel de Go. Eh, asala boulot na ye pepere donc eh, asonjiri kaka baso. Eh, apia apia bato ya raison bato ya raison na bango apia bato ya ya tort mpe tort na bango. Voilà. Ouais, napesi mbote na yo moko Chanel de Go jury na biso ya lelo ya mabala de Ben Mabrouk eh, Ardèche Kombe. Et maire na palais na bana bina sile. Merci beaucoup esala bien, merci. Et qu'on permettre à monsieur Victor bien de bonnes choses la vie. Merci. Koma kolela butu na moye yakisi boponela ngai ye kozala handicapé pasi mingi. Handicap ezalaka na motu ya bato yo kobenganga handicapé mpo yo oza ignorant. Je me suis fait utile dans ma famille na mboka na ngai mpe na mokili mobimba oyado. Roger Delo ata kombo na yo oyebi kokoma te yo kobenganga handicapé mpo yo ozali apte. Entre toi et moi qui est vraiment handicapé ndeko sosala ngai alanga nzembo mosala na ngai lokola soda toweliko nini mosala ya mpunda ezalaka te tuna bongo profeta ya Roger Maromwa kasi alobaki na ngai leki kwenda yokokoma nganake nganake yeye nganake ounake malembe malembe nikwedza tili tina kokoma ye nshaga komi tina kokoma ye berlino nanga eh, eh, mwane. Monsieur le maire Adam Dibouilou, monsieur propre. C'est vrai nandimi mokili pasi ngai mowumbu ya mokili nakokufela nini oyo ebongela bongo profeta bakoluka kaka baloba ebongela liki ya chantene bakoluka kaka baswa ekoki na papa na presie ebongela banguna tobosani ke mokili Tozokoba toujours, tozo appel. Allô? Allô? Allô maman longwa pembeni longwa pembeni na radio, longwa pembeni na radio. Longwa pembeni na radio. Obenga biso euh, pour que toyoka yo euh, euh, kitoko vraiment esika oyo nyonso tozobenga biso 06 573 50 00 ezali euh, numéro euh, euh, d'antenne euh, 06 573 50 00. Tozwa appel, tozwa appel, auditeur azobenga biso. Allo? Mwana chasseur. Mwana bakalinga na makanga ndo azoyoka yo. Ya Wolf Diesel, papa na nga, bonsoir. Wolf Diesel, tozoyoka Wolf. Ah, papa, likambo moko ezosala nga mpasi awa. Nga uti ozwa convocation ya quartier mpo bapetit. Non, non. Donc tolobela na likambo. Etikali na sani wana, babeti wala compte ya compte demi volé, fufu eke ekweli mpaka bavoisin bamoni kaka boye, balobi: "Ah, oyo efo outa kaka kuna." Donc mbala moko convocation ekwei pere. Non, toza na mposa obanda na kombo na yo, kombo na convocation te. Ah, papa. Kombo na yo convocation te, banana na kombo cop après. Nalobi Wolf Diesel. Wolf Diesel, cop okopera quel cop? Ah voilà, ça c'est bien. Alors awa tokobeta lisolo, donc baconvoquer yo. Ah, donc convocation ichi yango nalobi na oyoka convocation ezosanga mpasi mpo bana basakani na fufu. Petit wana vraiment na comprendre yo te. Ye so fufu eleki mwa demi volé, après ya mbala oyoki okwela mpaka bavoisin, mais convocation ichi. Ah, ah là, là, là c'est compliqué. Kubi Kave. Mangeke laba. Upesi mbote na nani? Bon, nabandi nani na yo moko. Napesi mbote na bavoisin oyo baye otika yanga convocation mpo fufu eko ekwela lobanga bango. Napesi mbote na bana na nga parce que bayebi kosala compteuse demi volé. Ape napesi mbote na famille tout mobimba ya BBFM. Ça c'est bien. Biso tolobi kaka tolela yo fort. Anga mpe nalela bino fort. Ça c'est bien. Merci, merci beaucoup. La vie. Arsène Misakili, le président de la fondation. Tozali na appel, tozali na appel, auteur azo azobenga biso. Allo? Alala, ye azali esika kimia te. Principe ezali ozala coopérant et deuxième principe, zala esika ya kimia pour que tosolola kitoko, toyokana vraiment malamu malamu. Merci na bino nyonso tobolanda biso bisika oyo tobozali. 06 573 50 00 ezali numéro d'antenne. Tozwa, tozwa appel, tozwa appel, auditeur azobenga biso. Allo? Oui, allô, bonsoir Franck Bambara. Bonsoir. Ouais, Lionel Gola, de Kamuzika. Lionel Gola de Kamuzika. Lionel Gola, tozoyoka yo. Ouais, bon. Nga nalingi kaka koloba na okema fufu emonanaka toujours, donc soki emonani te, courage ya mosala eza te. Faut courage ezala po fufu ezalaka na ndako, bana balie, yo ozosala tranquille, na soir opesi respect. Donc ezotambola nango bien. Ezotambola nango bien. Alors tolobaka kokubika ve. Oh, mangenge yiba kokoma voleur. Bakobaka yo na la CI. Opesa mbote na nani? Na yo moko na liboso. Merci beaucoup. Après napesi bana Kamuzika tout mobima mbote, bakamuzika na bakamuzikine quoi. Na saluer tout le bango présent, c'est ça bidimbu ye na nga propre. Gaël ni tout GD, donc équipe tout mobima ya Kamuzika quoi. Voilà, donc na Chanel, na Chanel de Gomo taza na coach mikolo yo. Donc asala mosala bien na butu po toyoka ba résultat bien. Biso tokolobaka Sino lobi tokokanga ye. Biso tokolobaka tolela yo fort. Ouais, nga mpe nalela yo fort, Chanel, oyebi yango. Lela yo fort, Franck. Merci beaucoup, esala bien, merci. Non, ça. Landry Mampuya. Loboko ye simba motu, loboko ye kwanza mipende, loboko ye longola mokusa, loboko ye simbaka mbongo, loboko ye simba micro, loboko ye simba bawolo. A maboko e maboko yo oyo. Tonton Thierry Mouloupo. Loboko ye simba motu, aye simba mipende. Machoko des Tozwa appel, tozwa appel, auditeur azobenga biso, esala vraiment bien et permettre. Allô? Bonsoir Franck, c'est le champion Arnaud Ngambou. Arnaud Ngambou, ah Arnaud yo lelo. Tozoyoka rapidement parce que tokomi prince na suka. Non, awa awa meno nabandi koluka mbongo fufu mpo le reste ekoki. Oh. Ah, le reste ekoki déjà. Ouais. Ah, ok. Mais ya po pardon, nalingi narappeler mo eloko moko no. Nayoki atalisa uti oloba no oyo bakogagner. El nombre ekozala ebele ni bango bagagner. Mais oyebi ke okozala na groupe ya 20 personnes baza na bango baaventurier. Wana mpe bomona ngo. Tozela tozela personne ngo gubika ve. Marie Lava. Opesi mbote na nani? En tout cas, napesi mbote na Nathalie CDX. Na l'oncle site. L'oncle de tous les neveux. Noko azoyoka baneveux na ye bazobunda. Na famille mpe ya BFM. Ça c'est bien. Biso tolobaka tolela yo fort. Ngabe nalela bino fort. Merci beaucoup Arnaud. Merci. Toza tokozala na terrain ICS intercontinental de service oyo toza na kati ya casse-tête Blanche Desolo yaya ya Malia la parisienne. Technique Amal Roger Colin Prophète Abongwe aye Papa ya Jesse aye Oya Pepe aye mama Papa ya Sure aye Pro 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 Bantu bana beno na bunu musoze Comme beno zolo bedi beno ke zoze bien malaya. Eh? On est ensemble après Bongo Prophète Patrick Barezo, artiste congolais. Hein, Tozokoba toujours, hein, c'est Kokoba toujours. Ange et démon Patrick Barezo. Moi c'est Patrick Barezo, carte mémoire. C'est vrai. Ange et démon, bien des bonnes choses à Karl Picat, à mon président. Et ça l'a vraiment bien abonné, nous tobo la biso bisika Tobozali 06 573 50 00, numéro d'antenne. Voilà, Tozokoba toujours, bien des bonnes choses à Mathilde Biongo, hein, mon sponsor infatigable, à Zola Biso, Zola la BBFM, la 106.0. Merci, Nabino nous tobo la biso. DJ M plafond. Voilà, bien des bonnes choses à Gloria Nzengue qui nous suit, hein, depuis YouTube, depuis Brazzaville, sur YouTube, hein, depuis Brazzaville. Et voilà, donc merci Nabino Nyoso Tobo, la Nabiso Bisika Otobozali, Gloria Nzengue, hein, la mama, hein, la mama, Gloria Nzengue. Voilà. Bien des bonnes choses à Minage, la capricieuse Majesty, hein, qui nous suit, hein, sur la 106.0 depuis le quartier Ngoyo. Benoît Tshishimbi. 06 573 50 00 numéro d'antenne. Tozali Elongo Biso na bino, hein, 18h passé de 57 minutes. Voilà, Tozokoba, Tozokoba, Tozokoba. Bien des bonnes choses à Ardèche Kombe, à Yamabala de Ben Mabrouk, à Etinel, à Etilène Kinga, à Adrien K, Chanel Dego, à Monsieur l'Honorable, Chris Luemba. Anthony Salem, Lionel Kouka, Ursi Makaya, VP de Moranzambe. Tous en appel, tous en appel, tous en appel, tous en appel, biso tozoye, tozoye, ça la bien. Allô? Allô, mon ami Franck, bonsoir. Mwana bakalinga na makangando azoyoka yo Freddy Mopila. Franck, ah, tala kaka idéologie kaka comme d'habitude, emonanaki kala. Fufu. Voilà, eh, Franck. Freddy. Ah, nalingaki nalobaka na Arnaud que faut balobaka aza champion, aza champion te. Bapona ye mpona souci azalaki ye moko, aza champion te. Ah. Biso na biso na ye na biso na bango na 19h30. Ça c'est bien, ça c'est bien. Merci beaucoup likambo oyo nayebi te. Mais faut tosukisa yango lelo ya Freddy. Tokozala te awa olobaka likambo moko. Oui, mais faut bandima parce que biso toza majorité, faut bandima. La majorité gagne. Voilà, ça c'est bien. Ah, le pape populaire ne réagit plus, on l'attend, mais il ne réagit plus. Merci Koubi Kave. Opesi mbote na nani Freddy? Napesi mbote na moto aza kote na yo Chanel de Gaulle la légende. Na bongo Profeta. Sans oublier Junior Kimbalanga. Na tous les chauffeurs ya BBFM. Tous les chauffeurs à BBFM, tous les labino fort. Nga mpe nalela bino très fort. Ça c'est bien. Mbote Komela Emekita Mufuru yala le tour monde Makikuma Sam l'homme de courage Azola la biso depuis le quartier Mpaka et ça l'a bien merci. Argent Moufouma. Dino le nécessaire. Fofana Mouladi méchant lachant. DG Lucien Goyi. Landry Deba Sendelo Nzambe Yoyo. Papa Luc Ngetali. Okombi Georgine Merbos. Alors ça c'est bien. Patrick Barezo. DJ Sena. Eno Dinebe. Angèle Kaloubi na Sud-Africa. Le tonton pesa mbote na Van le plombier international bakomata kilo tolobi Van le plombier national depuis Bapoto topesi yo mbote trop et ça l'a vraiment bien ozolanda bituma molimo. Okanisaki boganye omoni bozwi la remontada. Ouais. Jean-Charles Bitori, la Cour Royale. Voilà, merci à Max Miliano Mavungu, hein, azolanda biso via YouTube depuis Dolisie, hein, l'équipe. Et Kokota Pointe Noire demain, hein, l'équipe de football là. Voilà, donc et ça va vraiment bien. Et bien des bonnes choses à Max Miliano Mavungu depuis Dol. Bien des bonnes choses à Patrick Barezo, la chanson Ange Démon. Sambalanda le couturier. Papa na Marseilla. Rachel Compressor, Wanda Chirac, Hotel Aman, Christian Wapejo, Brados Kundungu, Mea Culpa Ikale, Gillette Apalenga Matuza, Ange Démon. Makambo kopakola mafuta eza te animation ya grimace eleka depuis kala sebe moko upege alias tadi dia lungu. Alors pour nous kosukisa show na biso tolobaka bo ben kima bamambu 06 573 50 00 ben kima bamambu faut kokima bamambu ko upege. Nakolobaka nul n'est assez intelligent, personne n'est suffisamment prudent pour prétendre résoudre tous les problèmes de la vie. Salomon le sage, conscient de la faiblesse de l'humanité, a résumé la condition de l'homme par la phrase tout est pas, tout est vanité, tout est pour suite du vent. Pardonner, comprendre. Pardonner, comprendre. Et même subir parfois avec humilité doit être le leitmotiv de chacun. Nous remettons toutes choses à Dieu le Tout-Puissant et au Seigneur Jésus-Christ le Consolateur. Mbote ekomela Roland Bakala, l'homme rare, le marin d'État, Roland Bakala. Mwana soso amateli mamu, mwana soso amateli mama na mokongo, mwana soso amateli mama na mokongo, mwana soso amateli mama. Dalila bomba omanati akanati kokonova Roden DJ DJ Kombia. Nelambika Maître Kevin Bengerike Kenzo, Brinel B+, le Real Junior Métallique, DG Sister Obaya, Prince Azuka, DG. Vu le nécessaire. Claude Kassa Kassa, yango yo te. L'ouverture. Studio 210. Historien joyeux, la bébé Pedro Miranda, Petit Jésus, Fongola Kisiyuku, Banabalia. Fils Kitoko, Impact Mawata, Canon de Mawata, Ascartel, SC Koulouman, Suzy Fashion, Gourou, Corbeau Vert. Studio MJC, ingénieur Prince Radar. Merci na bino nyonso tu participer, hein, participer na kozalaka na biso. Merci beaucoup na bino nyonso tu participer to mokota penza penza, vraiment, hein, to mokota penza na ko na jingle et puis tokota na deuxième partie na biso ekosala vraiment bientôt lobela Zulubad. BBFM 106 MHz, la radio de mes rêves. BBFM, le parfum de l'information objective. Voilà, on va parler de l'artiste Zulubad. L'artiste Zulubad, oyo déjà lobi ekokisaki 5 ans oyo atikaki biso, tozwa tremblement de terre. Jean-François Ndengue, l'homme de la paix. Haha, c'est ça. Mesdames Ilandou, Zenga Mambu, Dika Sondou les plus. Chola Chola. Sokobinaki tremblement de terre, c'est le moment, hein, mais okomela biso na message. Na message na 06 573 50 00. L'artiste Zulubad oyo atika biso le 9 novembre 2017. Dernier concert na ye du côté de Pointe-Noire, ezalaki le 22 août 2017 na RTL City. Et dernier concert na Brazzaville, ezalaki le 9 septembre 2017 na Brazza na Aneto. Donc disons le tout dernier concert ezalaki le 9 septembre 2017 na Brazza na Aneto. DJ Kane. Hélène Kalema. C'est vrai. Espace Ouïda DJ Sidney. Au plaisir na kolandaka Tremblement de terre de l'artiste Zulubad. Et bien des bonnes choses à l'artiste El Combat leader Rando M. Richamboulou. C'est ça. Les ténèbres continuent vers la lumière. Guy Noël Congo, Yoka Petit Makoun les génies les plus vantards. Carrière musicale et Bandi Karomona Fondation Orchestre en 2005, JBC Musica, fondé le 5 juillet 2005. Nalobaka même si oza fatigué bandela, même si succès abandonné au bandela, même si horaire réseau sala au passi bandela, même si trahison ezokisi yo bandela, même si douleur ezo effacer sourire na yo bandela, même si bazo ignorer bas effort na yo bandela, même si motema mabe ezo gouverner bandela, même si hypocrisie ya ligorodo ezo réunir bandela. Bana quartier chic, Sosten Dalé. Le temps napesa mbote na Jessica Mupini Jess, la maman de Paul D. Viva Tibis, Ponton FM, Ramsès Titaya, Amadou Nyangadou, Colonel Ncha, Commando Congo, Iko Malanda, Seki de Vicky, Eni Lomboto, Ami Corsaire, balobi basoda ngo balianga ndo na franc marché. Beauté Komela Ange Coiffure, l'homme confirme, Azolana BBFM via YouTube. Ah, voilà, et ça là vraiment bien. Merci à Ange Coiffure depuis Dolisie, hein, et ça là, et vous permettre le meilleur coiffeur de la ville de Dolce City, Ange Coiffure, Topesio Motatro, Ozolana BBFM, le parfum de l'information objective. Ah. Général Dabira, Damasco Deves plus Christian Perrin. Kaï, Kaël Neso, Wamba Sassou, champion. Voilà, awa bon kokomela biso kaka ba message message parce que tosuki déjà na rubrique na biso première rubrique, deuxième rubrique na biso bokomela biso kaka ba message tokobinaki nzembo kitoko ya tremblement de terre ya Zulubad. Sakari Bababaswe, Serge Kayembe Tchorbe Galbi, Emile Awe, Ngwabi Mabaya, Antoine Okoura. Voilà, ministre Ngakoso. Jacques Ndala. Blaison Wanga. Dema Sikundi. Voilà, c'était là tremblement de terre, tremblement de terre à Zuluba, des Alaki, pratiquement promet bah, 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 titre ya liboso, hein, bah, titre ya liboso au la Fondation Zuluba de Bimisaki. Donc l'artiste nous a quitté le 9 novembre 2017 à Botama le 10 juin 1974. 10 juin 74, ezali naissance, il y a l'artiste Zulubad, 10 juin 1974, et a fondé orchestre le 5 juillet, le 5 juillet 2005, JBC Musica. Et nzembo liboso batiaki sur le terrain Bateau Malamu. Et deuxième Fondation Zulubad. Troisième tremblement de terre auto balancé bino. Quatrième ezalaki Souplex. JBC Musica, Fondation Zulubad, ya moto nyonso. L'heure de la vérité a sonné. Ouais, on est là, on est toujours là. Maleto Bassan, Palola Ngolo. Voilà. Et baby. Mesdames, Landou, Chola, Chola, Papi Soul, Éloge Patrick Manapaka, du Carson, d'où les plus. DJ Beck. Okombi. Bijou Bengogo. Patron Bois, Kisma, Yafa. DJ Johan, Dadou Kodja, Honorable Gaëtan Kodja, Yves Vogel de Cyber, Ludovic Abia, Maletombo La Boîte, Maître Parfum Ondumbi, Lieutenant coup d'état Papi Jabolongo. Mon petit frère. Rayon Super. Yachiji, Max Elotas, Président Tony Baudet, les As de Point Noir, DJ Kani. Wilson. Yaya Santa Itua Joseph Dedouane, Gambo Migor, Karof Antoana, Aviko Antoana, Colonel Rémi Ayayos, Ibrahim Ken, Nouvelle Mondiale. Narcisse, Régis na Bling Bling, Robert Ilobakima, Stevie, Mokito Lingala, Nancy Wivine, Ghislain Lebondi, Arnaud Bokassa, DJ Arsène H. Linéen, Capitaine Okwaka, Chama Chico, Oko Béatrice, Oko Mimi, Yaya Nanga Mimi Ngoka, ba 12 balles, na Sefa, Bamama ya Mbandaka na Rex. Alors donc après Souplex, l'artiste Asali Likolo, hein, Lokolo, Lokolo, après Lokolo et Aérosala chez nous Lokombi. Mais toujours on a ni Souplex pour notre plaisir. Chef Ngenge le type. Serge Makwala, Rodrigue Makwala, Arnaud Mabonjo, Claude Jimmy Benoît XVI, Big Man, Glenn Fuji, Yvon, Marcel Gomez, Steph Gomez. La rubrique Bokomela Biso, hein, tozolobela Zulubad, qui nous a quitté le 9 novembre 2017. So bozali na mwa ba témoignage, bokosala biso message et vraiment tokotanga ba message. Dernier concert, il y a Zulubad, il y a musique, c'était le 9 septembre 2017 à Brazzaville, na Aneto. Et le dernier concert du côté de Pointe-Noire, c'était le 22 août 2017 na RTL City. L'orchestre ba fondé yango na 2005, hein, le 5 juillet 2005, fondation Zulubad, hein, JBC Musique fondée. Et puis nzembo liboso ezalaki Bato Malamu, deuxième fondation Zulubad, troisième tremblement de terre, on a bon na balancé bino, quatrième Souplex au Bozolana pour na plaisir. Colonel Ocha. Zulu Zangi. Maître Kevin Guindé. Honorable Willy Matamba, Logi Chikambu, conseiller Romuald Moubenga, Jean-François Ndouna, Déborah Loko, Anthony, Colonel Okiba, adjudant-chef Ngwata, Petit Nanga Olès, Owen, Gams de Paris, Kerabamba, Max Soso, Kevonda Inatou, Sawala Main Noire, Chef Padel, Champion Sox, Gilles Sossoni des Impôts, chef bienvenu, Migowan, Iso, Mac Makita, Kagas, Colonel Athanas Makumbi, Yatao. Après Souplex, l'artiste a après Souplex, hein, l'artiste a lancé Lokolo. Après Lokolo, Chenol Okombi. Après Chenol Okombi pour la c'est Zaki Tramadol. Donc voilà, donc premier concert, il y a l'artiste Zouloubad et le groupe JBC Musica. Ils allaient le 10 septembre 2005 dans Mbumvuvu, bah, accompagné avec Génération Aya afin de paix Borompela. Ils allaient le 10 septembre 2005 après avoir créé orchestre le 5 juillet. Alors Torozoa, Chenol Okombi pour la plaisir et bienvenue tout le monde. Voilà, Chenol Okombi, on a bien surtout biso, hein, l'avant-dernière, hein, l'avant-dernière chanson de l'artiste Zoulouba d'avance à la Tramadol, mais Topé Simbote aussi à El Kamba, Leader Arando, Emmerich Omboulou et au Salabien. Merci. Atamboli na mosika nakutani na mobali atembe baninga otala shelone ndenge azongenga na mosika napona nanga na lavi nanga mobima shelone okombi sepeli lelo ndenge amoni shelone okombi aza miserie shelone okombi nanga aza mopao. Mbote Komela Ardin Zilangimbi, hein, Mokonzi Ardin Zilangimbi qui nous suit na BBFM la 106.0 Ardin Zilangimbi. Le confrère de Chelon Okombi. Trésor le GDC, Oyoki Fondation Zulu Bader. Zéro. Chidenga Kose, l'homme du peuple. PDC, point du cœur, chez nos commis, cannabis ekomi grave, esengi nde présence na yo, chez l'onokombi. Nalela yo motinda nini ladi ye. Papi Zangoul, Mama na na bambuku. Nina ye yo. Kaka yo. Mobali atende, mobali kitoko, sunga bana njibese muzika ye. Ya Zulu Bad. Le boss Miki ye, nazonzina, Willy Ota. Mona message, hein, soki ozalaki na période oyo kokomela biso na 06 573 50 00 toujours kobato qui na troisième partie, hein, le temps vraiment tôt côté ça aussi, hein, Chanel de Go, hein, c'est le moment que Chanel de Go akota na studio na biso et ça la bien. Ça c'est vrai. Bango bazwaka jaesitwa kaka basi kolata ya talo mituka mpe ya shere etondi na paki. Lucie Moura. Kasi na mike mike yozwaka shelo nokomi tomoni barealisation nzambe abakisela yo mikolo kofina Shelo mokomi j'étais vraiment mal à l'aise mais je suis devenu très à l'aise mpona affection opesinga shelo nokomi esalaka ngai pasi te ata bino bato mokili bocoli ye motema moto nde ndako ya nzambe jean-françois nduna patrik eloge lele nduna zulu ya bade omovikile papa nomoi flashe solo sese bokwale Maria Monyange, jolie chérie. Sauvetage na ngai ya la vie eza se yo shelone okomi. Blue Jingi Construction. Mai na ngai na ntongo namelaka se yo, mutuka na ngai ngai namemaka se yo shelo mokomi nkela yandi pilipili ya voila singekudia yandi. À travers Zembo Kitoko Shelon Okombi na pesi mbote na Habib Moluba Satellite qui nous suit depuis la ville de Nkayi, hein. Habib Moluba Satellite balobi prêtre azolanda bituma molimo. Tout ce qui brille n'est pas de l'or. Nyonso mingi kaka pauni te. Shelo nokomi yaka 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 ya kopesa biso loboko po tokende nde liboso. Ah, biso tozosenga se soutien na loboko ya jibese muzika na mongongo zulubade tolokisa lele. Colonel Athanas, Mirati Makumbi, boyoka kolela ya Zulu Bad. Na nsima na nga napesi mokongo ke grand surprise shelo nokomi lata sapatu kazaka boto bima na yo. Général Ndenge. RTV. Zulubade bolingo ezalaka suka lele. Pesira Remy. Solango esalaka kuku kuku lelombe. Jack Melon, Borushi Mali. Shelo nomoni okomobomanga. Monyokono sasanga. Okomosasanga. Yo monyokono bomanga ye. Waranga nalinga ye. Viva Okula Tsongo. Yoka Ker lokola Bonjelu. Nayebaki ekokaki kozala kaka ye. Charmant Passy, ministre ya kala. Junior Bayano, Emery Chambulu, Maître Kevin Gege. Ouais, nalobi lisusu, nabeleli Ange Dabira. Très fort, très fort. H Océan Rouge. Junior Métallique, Ludovic Abiatombola Bwaka. Ipo Malanga. Martin Mademana. Tika Sandu le plus. H linéaire premier. Nabeleli lisusu. Edi Vogel de Sibel. Akanati. Ale biso nyonso maboko likolo. Maboko likolo. Oyebi kaka tovanda kaka boye na Victory Palace esika ya DG Marcel Gomez na mopanzi na ye DG Glen Futi Venance Marcel tomonaka mbala moko boye. Shelon Okomi lebikishe Orchidenga Koso, son ami personnel, bakoti kaka boye. Eh, likambo oyo ekosuka awa te. Nouvelle Espérance, le chemin d'avenir. Ouais, oyo ya papa Ochocho. Balobi biso bakongolais totelema. Totelema. Tosoutenir papa. DBFM 106 MHz, la radio de mes rêves. DBFM. Voilà donc Tozokoba toujours, hein, Tozokoba elongo. Merci na Nzembo Kitoko Shelon Okombi, donc bas œuvre où l'artiste Zulubad a marqué une histoire. Ezali il y a Ya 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 orchestre ezalaki fondé le na 2005 hein, le 5 juillet 2005. Banzembo lokola Bato Malamu, Fondation Zulubad, Tremblement de terre, na balancé bino Tremblement de terre, Souplex, Lokolo, Shelon Okombi, on a balancé bino tout à l'heure, Tramadol, c'était le tout dernier titre. Le premier concert à Vina ezalaki na Mbumvumvu, ezalaka le 10 septembre 2000, le 10 septembre 2005 na Mbumvuvu. Et puis abotama le 10 juin, hein, 1974. Le 10 juin 74 ezali naissance ya l'artiste Zulubad. Atiki biso le 9 novembre, le 9 novembre 2017. Et concert le Bosso, dernier concert ezalaki le 9 septembre 2017 na Brazzaville na Aneto. Avant dernier concert ezalaki le 22 août 2017 na RTL City na Pointe-Noire. Le tout premier concert ezalaki le 10 septembre 2005 na Mbumvumvu, après avoir créé orchestre le 5 juillet 2005. Merci na bino nyonso bolandi biso, ekosala kitoko na elengi na bino nyonso. Le parfum de l'information objective. 106 MHz, la radio de mes rêves. Royal Service. Royal Service, Royal Service, oh. Modernité, ekoti na mboka, oh. Garage yango yauya mutuba na nge na 77 de Dani. Royal Service. Baza bisalu nyonso na camion, mécanique, tôlerie, électricité, électronique, bakesala nyonso, camion ke futuka net. Bakelongisa kuyidika, bakelongisa mpe kunata. Bake na assurance ya bawe. Royal Assurance. Mpasi ya camion na mpasi ya ngemosi na maboko ya Royal Assurance. Lere ngeke basiki na Royal Service, camion ke seka nge usike seka kisali ya malonga, mais facture mu bobe. Contact 06 625 17 99 05 594 38 22. Yeikele mwana ya bwala o. Nakokende kune. Na 77 de Dani. Voilà, le temps na kopesa mbote na autorité Ben Benazo, hein, qui nous suit depuis Dolisie via YouTube. Autorité Ben Benazo qui suit votre animation, votre antenne, notre antenne Bitouma Molimo depuis Dolisie. Bien des bonnes choses. Na Rolanda Rabiso et ça là vraiment bien. Alors donc après Tomo Kota na Likamona Fufu 06 573 50 00. Il y a Chanel Dego qui nous rejoint tout à l'heure. Voilà, Chanel Dego nous rejoint et vraiment Torolanda Nzembo Kitoko, mutilé d'amour de l'artiste Aimé Nkita. La marque J1633, Aimé Nkita, Moufuria, le Torah, Maki Kumatsi. Pona biso bato tozoka pota ya bolingo. Alphonse Kaya, mon président. Doris Mwele, président Tati Bongo. Boyoka. Nazwaki ye molongani na nga. Natali ye te, kolo te, ninga te. Namipesaki mobima na ngai nyonso na bolingo. Félix Balenda Dede, Romain Ongier Saint-Esprit. Nazwaki ye molongani na ngai. Natali ye te, kolo te, ndinga te. Namipesaki mobima na ngai nyonso na bolingo. Fernand Mokassa, lieutenant Brice Mabiala. 06 573 50 00, je suis avec Chanel Dego. Donc pour notre aussi Salikambo Toro, ça n'a jamais 3 mois. Oh non, foufou, oh non. Bon, attends, mais en fait, to, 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 rappeler, non, bon, bonsoir Chanel. Bonsoir Bambara. Alors donc on va juste rappeler les auditeurs, les auditeurs, bon, yo, le bala, le potoir, le bala, lingala. Voilà donc foufou ezalaka nini. Premier auditeur oyo akobenga biso, fufu normalement ezalaka nini? Parce que photo eba. Fufu ezalaka nini? Fufu ni wana otindaka na ndako, otindi mpo balambela yo. Fufu eza te wana wana osomi mwa omeli mwa kao na yo te, wana eza wana te. Fufu eza wana otindi na palais basali zando ni wana nga nabengaka fufu emonani. Donc faut toyeba yango lelo. Donc tokoyeba lelo po tosukisa. C'est pas ça, c'est pas ça le fufu. C'est bien cela, Franck Bombara. Franchement, je suis arrivé avec un bloc-notes, voilà, histoire de, de, prendre le score. Le score. Aujourd'hui, ça sera chaud avec Franck Bombara, mon chasseur. Voilà. Donc 06 573 50 00 mutuelle d'amour. Alors le premier, le premier, le premier là. Allô? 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 Mwana chasseur, Roland Mopila. Roland Mopila. Vous ah, mais fufu, fufu wana tobengaka fufu ni mbongo ya kao te. Ni mbongo ya lipa te, ni mbongo ya bière te. Fufu ni mbongo wana totindaka mpo na ndako bana badame. Wana ni mbongo ya fufu. Ya bière te, ya gaou te, ya spaghetti te. Mais wana totindaka soit 3000 na 12 heures ou 13 heures ou na 10 heures. Eke ndako mère ake zando aformule eloko bana badame. Wana ni fufu. Yo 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 Roland obanaka na mbongo nini? Nga napananga na mbongo ya fufu. Ah ça c'est bien. Fufu déjà. Eh, yo olobaki jusqu'à 23h59, donc nabandaka na mbongo ya fufu. Donc même si nakota na ngai na ba 23h55 56, nayebi déjà ke bana déjà basepeli. Ah, parce que ça, na 23h wana okoki kolamusa bana te baya kolia. Bon, maintenant, pourquoi banaka na mbongo ya fufu? Tous les jours 23h. Pourquoi banaka na mbongo ya fufu? Mais eza principe na ngai, eza ndenge wana parce que boulot ekóma matata. Lelo okoki kotika 3000 ya zando, ozwi mwamba, opesi 3000, mais lobi parfois obimi kaka na 5000 ya carburant. Okotika nani mbongo ya fufu te, osala nani carburant même ya 6000, otikili bango shaba heure moko, oformule bango mwa quelque chose, otindi mbongo ya fufu. Ni wana tobandaka na mbongo ya fufu. Ndenge boulot yake ya kala, mwana chasseur, toya kotika mbongo na butu, nakoti na tia yango na tia. Mais sikoyo boulot ekomi matata, carburant ekweyaka kilikili. Ça c'est bien. Tu comprends déjà. Donc Fufu déjà ils ont mené 1-0. Donc opesi réaction na yo. Totika baninga mususu. Voilà, totika baninga mususu toi tote toninga kinenge mango boye. Donc il est là Chanel Dego. Donc le fufu, c'est vous avez compris que le fufu c'est au bâti à la palais. Merci. En tout cas, c'est bien cela, Franck Bombara sur le marquoir de la radio BBFM, 1 but à 0 déjà. Voilà, ça c'est bien. Donc tous habitués d'abord. Tozo combat toujours elongo. 06 573 573 50 00 500. Bon, baloba so ono tozalaki te o bandela su match oyo esuki lelo, esuki lelo, plus de fufu. Voilà, tokozwa appel, tokozwa appel. Allo? Oui, Général Dego, bonsoir. Et Franck Bambara. Bonsoir. Oui, c'est le champion qui vous appelle. Le champion Arnaud Mopila. Voilà, Arnaud. Ouais, mais en fait, c'est comme j'avais dit la fois dernière. Ouais, en fait, on les appelle les chauffeurs qui ne, les chauffeurs non organisés. Baza organisés. Parce que quand ils disent que bah, Bimaka tout le jour, on voit un bon, mais attends d'abord. Chaque fin du mois, tu as un salaire, tu as un revenu mensuel. On peut comprendre si le premier mois, on dit voiture. Mais en fait, pour eux, c'est devenu comme une habitude. Parce qu'on dit l'habitude la seconde nature. Donc, finalement, mbongo na bango ya fin du mois, ils font quoi avec ça? Bati na bango, basalaka nini? Faut comprendre tout ça. Parce qu'un chauffeur qui est organisé, s'il si vous, s'il vous explique, s'il vous explique que non, le premier mois, bon, je venais de trouver la voiture, le premier mois, je dois envoyer l'argent du foufou chaque matin, c'est raisonnable. Après la fin du mois, je peux m'organiser, c'est juste. Mais si c'est une habitude, celui-là est aventurier. Ça, en tout cas, excusez-moi. Mais sinon, un chauffeur sérieux qui va chercher du boulot, il commence toujours par la recette. Il trouve la recette du patron parce que moi, je vous dis toujours, dans la recette, là, nous avons un revenu de 25%. Et le chauffeur et le patron va garder le reste. Dans le reste que le patron va garder, il a d'abord les pannes à réparer, les papiers de la voiture, il doit payer avec ça. Et vous imaginez une personne qui sort ses 3 millions 800 ou 4 millions. Hein? Pour aller payer sa voiture. Non, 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 donc il va payer ça pour le chauffeur, afin que le chauffeur envoie son argent de foufou tout le matin et que le patron va attendre 23 heures. Maintenant, en cas de panne, donc tu vas pas pointer ou encore tu vas envoyer, tu vas dire au patron que non, coquiter, histoire de je sais pas comment. Non, c'est pas ça. Merci. Un chauffeur doit être organisé. Merci beaucoup, Arnaud. Yo banaka, yo banaka na mbongo mvama. Organisé. Donc yo bana na mbongo mvwama. Oh, mais ça c'est jusqu'à ma mort. Jusqu'à ma mort. Merci beaucoup. Si merci. Dieu avait prévu que non, na taximan, je veux toujours commencer par la recette. Merci donc to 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 cocher parce que toza na posa bato tu babenga déjà. Lelo eza problème argumenté, problème bato wana bakobenga ebele. Oui, mais c'est comme j'avais dit au début, vous pouvez avoir une équipe de 100 personnes, mais pas la bango kaka tala kaka. Danger. Bino yo bino benga baninga no tu banaka na monga mvwama ba réagir. Ça c'est bien. Voilà, 06 573 50 00. Bobenga déjà, le pape Moupila. Voilà, yom tobana marambo. Nana posa esuka lelo. Esuka lelo, esuka lelo, vraiment, et ça l'a vraiment bien. Mandeng Kumba, Médard Milando, Maître Télésphore Alain Ganga, huissier de justice. Voilà, tozali l'appel. Tozali l'appel auditeur azo bien abiso. Et ça l'a bien. Allô? Franck Bambara, allô? Allô, papa? Bonjour Franck Bambara. Bonjour. C'est Odilon. Odilon. Odilon Moupila ou bien Odilon? Odilon Moupila, émission faible yao. Ah, merci beaucoup Odilon. Merci. Betina wange Odilon. Nge banana igi. Munu Franck Bambara muke bandana fufu. Nge na fufu hein. Muke bandana fufu. Arnaud, Arnaud ke humoriste. Non, ve, non, ve. Pesa. Odilon, Odilon. Odilon, Odilon. Odilon, Odilon. Est-ce que Odilon est là beto? Non. Non, Odilon, Odilon, Odilon. Odilon, mamba kufinga babantu ikeleve. Non, quoi tete munu, quoi munu. Odilon quoi munu, mamba kufinga babantu ikeleve. Pesa argument nge Odilon, Odilon. Pesa argument nge. na 10 heures. Esenge pe patron mbongina. Beta wange, beta wange. Cinq, siama sala nge. Pe patron 10 heures pe sama patron mbongina. Chauffeur, beti yake vraiment beaucoup mal organisé. Chauffeur nyonso ke bandaka na mbonga fufu. Yango mbuye pe mampangi. Mbonga fufu tete après le reste. Ça à la fin de journée. Ça c'est na 23h59. 23h. Ça c'est bien, merci beaucoup. Rappelez-nous comment Odilon Moupila. Voilà, merci beaucoup. Déjà, je pense que ça déjà c'est à 3-2 déjà. 3-1. Non, c'est 2 buts à 1. 2 buts à 1. Merci Odilon. Peut-être big up à mutuelle d'amour. Les lotos qui sont là, la posa surtout continue à Il nous reste vraiment beaucoup de minutes. Appelez, appelez, réagissez. Tosu qui sont lelo parce que dimanche, na match, to le sud. Célestine Ngwaka, la secrétaire de l'EAD. Joli bon Voilà, donc bien des bonnes choses aussi, hein, le temps aussi, hein, Tolobela P Royal Service, le choix de l'excellence, le temps tozela, peba appel Nabino, hein, voilà, Tozali, Naï, Mopila Zobenga biso, Naï, Naï, bonsoir. Ouais, bonsoir Franck Bombara, mon chasseur. Naï, Tozo Kao, Naï. Ah, bino bazo bazo kosa bino kuna. En fait, on va organiser ou non organiser, et là, on liboso, palais. Okosamaka te bango wana bazotiaka bagroupema bango bayebi bashoka baza nani moto eza bien organisé palin ezalaka palin tobalaka mbongo fufu tokati likambo bobala na mbongo fufu okati likambo priorité vie na nga. Merci beaucoup. Naï Moupila fufu toujours. Fufu ezo continue. Chanel de Go arbitre. Arbitre ya soirée lelo. Chanel de Go yem dazo arbitre match lelo fufu. Tango bien komona déjà ka biso tokokane kaka toujours. Ça c'est bien. Merci beaucoup Naï. Voilà, tozo combat toujours et ça la bien. Auto-école, il y a Royal Service et Fongola la porte le mardi 16 août 2022. Salle les acclimatisées, voiture climatisée, logiciel de conduite, prix très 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 abordable. Et ça mission que Congolais nous surtout aeba kokumba. Congolais nous surtout dans Congo aeba kokumba à travers Royal Service. Tous allez appel, tous appel, tous auditeurs azo bien rabiso. Allô? Mwana chasseur. Mwana bakalinga azo kayo. Roland, Roland mon pila. Oh non, Roland, Roland bazonga ka deux fois te. Roland, excusez biso bazonga ka deux fois te. Ah OK, OK. On peut si tozo noter ba point donc sinon on luka comment yo za na carton rouge Roland. Ah, pardon, Ozwi pardon, carton pardon. rouge. Sinon tokolongola point na bino wana. Ah, ok, ok. Voilà, merci beaucoup. Merci Roland. Voilà, pas de kozonga deux fois parce que tu noté déjà, il faut que Ranengezo Kende. C'est 3 1 ou bien 2 3 buts à 1 déjà. 3 buts à 1 donc tous déjà bato fufu bazana 3, bato benga banana mbongo mvamba bazaka na 1. Donc le loto qui ça débat oyo et qu'on continue nous soutenir le pape Moupila. C'est le moment pour réagir, c'est le moment pour réagir. Allô Allô, Franck, Franck Bombara, bonsoir. Bonsoir. Ouais, eza Gianni Mopila. Gianni Mopila, Gianni. Ouais. Yo banana mbongo nini? Ouais, nga na na banana mbongo mvama. Mbongo Euh, Franck Bombara nalobi non? Ou bien ou bien ba chauffeur mingi bazolanda kaka na lolenge parce que eza animateur. Parce que ndenge Nga nasali nga nasali nini? Allô? Mais nga nasali nini vraiment? Bazolanda lolenge na yo ndenge ozoloba parce que mbongo wana mbongo fufu te. Parce que tous les jours te chauffeur kozala na rythme ya osali na osali na osali na ntongo 10h 11h otini bongo tous les jours kozala na rythme wana te. Mbongo ya fufu logiquement ezali recette onongoli recette onongoli carburant oyo etikalaka wana mwamba na yo wana mbongo ya fufu lobi avobima na ntongo otiki ya palais soki ozwaki mwa 5 000 otiki ata 3 000 ya palais obomi ata 1000 fo Non, 2000 ba- omoni Gianni, bango Gianni, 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 bango bayebi yango me bango bayebi yango me baboyaka na bango kosala bongo batinaka 3000 na bango so basali premier varé bango baboyi na bango wana. Donc wana chauffeur aza responsable te, excuse nga, wana baza baresponsable te. Ça peut arriver na boyi te que ça peut arriver mokolo wana wana yango te obimi après otindi. Non, Mais- tozoloba te, tozoloba te, tozoloba te, ça peut arriver. Franck Bambara, Franck Gianni, Bambara. Gianni, Excuse ngai, yo kosepelaki yo osombi taxi, yo Franck Bambara osombi taxi, après chauffeur banoki na bana nani koluka mbongo na ngai moko nani ya kolia mbongo na yo te. Maintenant soki ayi kopesa nga recette na nga, soki akopesa nga recette na nga na 23h59. Mais voilà, donc priorité chauffeur tout ezali ni kobanda mbongo ya mokolo voiture, mbongo ya recette na yo. Mais non, soki apesaka nga, Après oluki mbongo na yo. soki apesaka nga lare na nga recette na nga normal, nga na na problème te. 23h59 patron recette na yango so abandi na mbongo abadi ve wana eza makambo na nga. Mais pour un chauffeur responsable, je crois que boule na ye eza nani so oluka nani mbongo mbongo na enveloppe. Tono te kaka yo. Kolia na komela mwa bia kosukola voiture wana eza fufu te. Non, Kotia na non, palais, tolobi na eza biso fufu te. makambo ya biere te. Biso tolobi makambo ya biso tolobi makambo ya fufu nde fufu biere te. Mbongo wana otinaka na madame. Wana badete ya journée, Franck Bambara, mbongo fu eza na suka journée, osisi journée onongoli oyo ya mvama onongoli ya carburant. C'est bon. Otikala wana mbongo ya Gianni fufu. Tozio, Totika Baninga Moussouba, Babenga Biso 3-2 déjà. On n'a pas besoin des explications aujourd'hui parce que tout ça là, il y a explication. Ah non, Gambo a gagné, il y a pas d'explication. Tozo maintenant, bah, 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 gagner et belé. Merci beaucoup, Gianni Mopila. Et ça là vraiment bien. Et vous permettre Nabino nous tout au Bozo Nabiso et que ça là bien 06 573. Aujourd'hui, on n'a pas besoin des explications. Total le nombre de personnes qui vont vraiment, qui vont rouler au rouler foufou. C'est pas ça, Chanel Bien Debo. sûr que c'est ça, Franck Bambara. Appelez, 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 c'est la finale aujourd'hui. Voilà, donc, Marambo, non, non, tout ça là qui la fois passée, c'est Arnaud Ngambou qui avait gagné, passé, après ça qui raisonne moins bien. Tous appel, tous appel. Allô? Allô, moi, c'est bon, bonsoir. Bonsoir, mon nom Kalinga Zoka. Même pas au hors ma chauffeur, ma chauffeur. Mopila. Ah voilà, même hors chauffeur, au hasard hors chauffeur, Robin a pas départager biso. Allô? Ah, Marc Fish Donel Mopila. Marc Fish Donel Mopila, tous au Marc Fish. Na banaka na monga fufu. Monga fufu. Ah. Donc, et te que non soki obandi na mbongo ya recette ya patron après okoki kozwa te mbongo soki obandi soit na fufu donc yo donc okozwa te mbongo ya recette iwaka. Donc même soki obandi na fufu toujours okozwa kaka recette, donc toujours rendez-vous kaka na 23 heures. Voilà, donc moi chasseur Tosoka yo. Bon, nalingi naloba mwa interférence moko ezo mbete biso awa vraiment. Bon, nayebi te soki eyalaka nga ou biso tout interférence moko ezo mbete, donc mpona koyoka bino vraiment ekomi compliqué boye. Ah ouais, donc tokobunda tokotala ngo, tokobunda. En tout cas, hein, en tout cas nazo senti surtout na Lwanzili vraiment interférence vraiment ezo dominer bino kuna. Merci beaucoup, merci. Ah, merci. Voilà donc 06 573 50 00 mutilé d'amour. Sostembani l'ingénieur motema ya Titi Mokasa. Affaire bolingo ekomisinga suka bolole mwana mawa ekomi kotumanga motema lokola moto batina esobe Claudine o osode lokumu nanga otingala merci ya bambanda nasala lisusu. Tous en appel. Monsieur Victor Azobenga biso, tous appel. Voilà. Allô? Allo Franck Bambara. Tozoyoka yo. Ouais, ngai toujours biso toujours bato ya kwa badi ve fola mpongo quoi. Na bandaka na mbongo ya badi. Mais non, alingi na tiele no. Tozoyoka yo. Likambo likambo alobi ya organisation. Lui, faut pas à confondre vie ya chauffeur na vie ya travailleur, c'est-à-dire chauffeur ya taxi na vie ya travailleur oyo aza na compagnie, c'est différent. Parce que chauffeur aza na ayebi te no mwana obima na kombe ayebi même pas. Mais po aloba yo batiaka salaire wapi? Donc salaire ya chauffeur, si tu trouves si soki obimi ata na 90 000 ou 100 000, vraiment ofuti lokola bana, ofuti ndako, mais non oko yo quel chauffeur akopia popote na ndako na ya un mois? Ata ya 20 jours apia popote na kati ya salaire na ye, apia popote ya 20 jours na kati ya salaire na kati ya salaire na ye chauffeur, ekosimba jamais. Donc biso na batravailleur toza différent. Eza mpe na chauffeur abeta même 2 mois azobose te, hein. Tozoyoka yo. Bien, 3 mois aza na palin azobose te, nazaka na palin nano mbongo wana abombaki akolia yango te. Merci beaucoup. Donc, donc c'est un peu difficile, mais biso bato ya badi quoi, badi. Non, tozopesa baraison, tozopesa. Tosalaki la fois passée makambo baraison likomoka olobi badi C'est bon, tonote. Donc, ngai moto ya fufu nabandaka na badi. Merci beaucoup, monsieur Victor. Merci, et ça va bien. Tozokoba toujours. Merci. Voilà, Tozokoba toujours elongo biso na bino, hein, et permettre après Loin de yeux, hein, Loin de yeux de l'artiste Cisco Wadora. 06 573 50 00, même ba obaza ba chauffeur te, bokotela biso likambo, bokotela biso vraiment likambo. Tous en appel, tous en appel, auteur azobenga biso alala yakei. Tobikela na tikelo na nsima kobebisa te noki yokoya kozanga esika no Nzambe akabela yo se libala bakoseka yo na nsima, surtout soki okomi mitelengono ekosala bien te na miso ya frère Frédéric Ngulu Fezo Fezo Marcel Embani. Tous en appel, Chanel de Go, hein. Après Chanel de Go, Torosuki Saka. Allô? Bonsoir. Bonsoir. C'est Rock Mopila. Rock Mopila, Rock tozoka. Yo banana mbongo nini? Na mbongo fufu, hein. Mbongo fufu. Likambo na fufu est vraiment compliqué. Voilà, obana mbongo fufu dans ton noté, dans ton noté, toi na pas ça te développer biso, mais merci beaucoup de obana mbongo fufu et ça la bien. Merci beaucoup. Merci Rock. C'est bon. Merci beaucoup. Alors, toza na posa pe bao baza ba chauffeur te. Ah, basi, mibali, bokabola biso, bo départager biso pourquoi pourquoi faut-il kobanda mbongo fufu, pourquoi faut-il ko kobanda mbongo mvwama, hein, toza na appel. Auditeur azobenga biso. Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Il y a Bruno Mopila. Bruno Mupila, Bruno. Voilà, chauffeur. Tozoka Bruno, tozoka. En tout cas, kaka mbongo fufu, na balaka na mbongo fufu. Voilà, donc likambo na fufu ezo continue. Merci beaucoup Bruno Mupila. Totika baninga mosusu babenga biso pour que to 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 comprendre, hein, pour comprendre parce que lelo faut tosukisa. Oh non, j'ai dit mosusu bon le pape Mupila, on attend toujours l'appel de le pape Mupila. Tozela vraiment ba appel, hein, l'oncle Tite, tout ce monde bobenga biso pour que tosukisa vraiment bitu bamolimbo. Ya lelo, hein, pourquoi suka jeudi tu auras la thème mosusu quoi. Voilà, tous en appel, tous en appel, tous en appel. Allô? Bonsoir, mon HSF. Bonsoir. Oui, encore ça, bon. Pardon? Mon bébé chauffeur, hein. Pardon, comment nani? Arcon Tsatsa. Archange Tsatsa, Archange Tsatsa, oui, même ba chauffeur veut mbokila beto pour comprendre mamwina. Est-ce qu'il faut que bana mbongo fufu to faut que bana mbongo mvoma? En tout cas, muza ba chauffeur ke bana na mbongo fufu parce que mu koko mu bana na ba taxi na Dolisie. Priorité bana na leri na abani zo apaulenge bandi journée chauffeur ke na droit 2000 rand ya zando. Camion fois ou pas, chauffeur ke na 2000 rand ya zando avant tout. Hein? Ame filisa inzo. Ah, un fils na inzo media. Momo ini momo vanda ve, amani ko déposer na inzo am continuer ko sala. Ah, ça c'est bien. Ame ku big, ame ku big na inzo. Voilà, point ko sala. Il mois ba 10h 11h. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Il y a 2000 à l'époque. Merci Donc, beaucoup. Annie, Merci beaucoup na la réaction nge. Peut-être sur bien panga kaka pe réagir. Jessica Moupini D'accord. Jess, il faut réagir. Voilà la maman de Paul dit hein, il faut réagir na BBFM, le parfum de l'information objective Tozo Zela. Alors Chanel Dego, comment ça se passe? Je t'assure que le score est déjà fleuve, 8 buts à 2. Donc 8 en faveur de ceux qui aiment bien le foufou. Voilà. Et bon, bah, on voit ma Batikalissima. Voilà, bon, on va Batikalissima. Tozo, tozo appelle. Tozo appelle. Allô? Bonsoir, maître, mon assesseur. Maître César Louveto. Toujours, toujours, moi, comme intervention, vraiment, quoi. Moi, comme intervention. Maître César, nge banana mbongo yi. Nous, vraiment, si nous vendons, moi, je maçon carreleur, mais intervention, kotia. Si mon chauffeur, nous allons banambo foufou. Parce que il peut dire, si banambo foufou, donc, camion, même faut arriver à appareil, ou bien batterie, ou bien pièce, camion, on ça. Parce que nous avons un compte rendu dans le chauffeur que n'a pas tout que recette, c'est tout, point barre. Hein, c'est pas mal, c'est pas interdit. Ngeke pesela na 23h59. Non, munu eyo 21h na terisi na 21h pesa camion ko ko pesa recette mo pesa recette. Donc na 5h30 même basika mais moi toi varié mais ça repli la palais moi biki mboko zandu après chicote chicote. C'est comme ça. Merci. Donc après na mo pesa recette indi. Merci Maître César, merci beaucoup. Ngeke banana mbongo fufu, de me comprendre. Merci beaucoup. Merci. Loin des yeux, Likambo, hein, le pape Moupila, Freddy Moupila, Atali CDX, l'oncle Tite, tous ceux qui sont lélo, tous ceux qui sont vraiment lélo. Oluka te olia bipai nyonso suka na yo se déception nzete ya malamu eyebanaka se na ntango ya mbuma. Tous appel, tous appel auditeur azo bien habitué, ça l'a bien. Allô? Ouais, bonsoir mon inspecteur. Bonsoir. Comment on a Maître Tal, hein? Maître Total. Maître Tal, T-H-A-L, Tal. Maître Tal, oui, Maître Tal, on a chauffeur? Eh, ngana chauffeur te, mais likambo il faut na kota ngo parce que makambo ebana ikala. Ouais, faut kota ngo ebana ikala. Bon, ngai napesi ba chauffeur wana babanaka na mbongo fufu bana raison. Nga mpe na na taxi, mais chauffeur na nga abanaka na mbongo fufu, ana raison. Oza na taxi ya Mpona solo, nini? oza na taxi ya solo. Oui, nana taxi. Matriculation eza nini? 626. 626, hein? Ah. 626 nini? FB. Ah donc banana mbongo fufu, abanana mbongo fufu ya solo. Eh, ya banaka na mbongo ya fufu. Donc, Mpona yo- nini abanaka mwa tout à fait normal. Omona parfois que lelo asali bien te. Ana mbongo wana parfois voiture ezalaki ka toujours la panne. Donc soki abandi kosala automatiquement akoluka nani mbongo na ngai te. Il faut réfléchir nani na ndako na ye kuna en fait que esprit na ye ezala à l'aise na likolo ya chauffeur. Il faut kuna bana balia balia en fait que ye asala normal. Maintenant imaginez bana na ye baza nzala, est-ce que ye na circulation akozala à l'aise? Akozala à l'aise te. Donc na encourager bango bayina babana babana na mbongo fufu. Ah, oh, Chanel de Gaulle, on voit mais un camion. Franchement. Ah, le bien diminué que le chauffeur n'a pas de foufou, mais c'est la fin. Merci beaucoup, merci. Merci, et ça, Merci, Franck Boba. et ça va bien, Maître Tal, là. Voilà. Et, ah, voilà donc c'est que les Gamongo, oui, oui, mais compliqué. Hein, donc, vraiment, j'ai vraiment des messages. Hein. Bonsoir, grand, c'est monsieur Lydie Damour depuis le quartier Nanga. Voilà. Tous allés aussi, là, Hilaire de la Marmite. Voilà. Aussi, les présences, naï. Voilà. Boza Ebele, Boza Ebele, aussi, les présences. Allô? Bonsoir, Franck Bambara. Bonsoir. Tuel Mopila. Tuel Mopila. Ouais, mais Badi, Badi, basakanaka na Badi te. Tuel Mopila, yo banaka na mwa nini? Badi, Badi nde fufu nde. Mbongo fufu, ah. Eh, mais soki obimi oza piaka, omoni te kende na volo balomona ba verti, mais soki otiki deja Badi na palais ya petit ba authentique, Badi nde eza na likolo ya table, omoni ya petit bazala na énergie, bango mpe bapesa yo force wana. Merci beaucoup, merci. Voilà, donc ton noté déjà, merci, tous noté toujours. Ah, Badi Ezomene, Badi, Badi Ezomene. Merci, merci, merci beaucoup. Voilà, Chanel Dogo, Badi Ezomene, vraiment. Hein. Ezomene, hein, Ezomene, tout autant à tout profiter, tout, tout, tout à bas message, Ozo Kobela Biso. Voilà, toujours, bon, Kobela Biso, et que ça là, vraiment, vraiment bien. Tous en appel, tous en appel, auditeur Azo Berabiso, tous en appel. Allô? Oui, allô, bonsoir Franck. Bonsoir. Ya Wolf Diesel Mopila. Wolf Diesel Mopila. Ah ouais, papa nalobi a. Omoni ya eloko moko fo moto apesa vie na ye, ya eloko kodébattre te. Ah, ya makambo koswana te, kofinga baninga te, mais opesi ya vie na yo par rapport à eloko ya na plateau. Voilà, tozoka. Mais nalobi ba oyo babanda na mbongo mvwama na 12 heures, bakanga recette, baki opesa na mvwama, après ake obunda le reste ya journée, po badi kosala na badi te, badi badi nde na palais kimia yali, yo mpe ozosala motema okita. Donc yo bana na mbongo nini? Papa, ka badi. Ah, ça c'est bien. Merci. Toi comme yo olinga kata katela biso likambo, papa. Toko na okata na okata ngo to comprendre. Chanel Lego azali to comprendre, totika. Nalobi Frank. Tozo nazoka yo. Ah, so bato ya badi bagagner, bato ya mbongo mvwama fo bazwa fimbu. So bato ya mbongo mvwama bagagner, donc faut, en tout cas, faut fimbu ezala wana. Merci. Sikota na oyebi lo ndeko. Merci. Sikota mwindo wana. Merci, merci beaucoup. Totika baninga mosusu ba réagir. Vraiment, on a pas assez de temps, mais lelo faut succès likambo. Merci beaucoup. Ok, merci papa. 06 573 50 00. Réagissez, réagissez. To succès likambo lelo, loin des yeux, loin des yeux, loin des yeux. Kibayembe mabendeli wa ekoki kokabola ngai na yo, kasi batela bolingo na biso. Atali CDX. Allô? Oui, allô, mon cher, bonsoir. 3 kilos en ngombe. Bayoka, ah, maintenant c'est bon, non? Ah, tozoka yo, tozoka yo 3 kilos. Ouais, ah, mati likolo étage, jamais on a likolo étage, voilà, du réseau bien. Tozoyoka yo Atali. Yo bana na mbongo nini? Na mbongo yo bana na mbongo, mbongo mvwama? Ouais, mpona bayoka nga sikoyo bien. Bovanda kale, boyoka sikoyo. Chauffeur tout, soki abimi na ntongo, bula ye ezala kaka azwa recette. Tozoloba mpo na mbongo zando ya lobi. C'est ça, non? Ouais. Voilà. Bon, yo lelo nde toya chauffeur. Yo osali par exemple 30 000. Olongola mbongo mvama, non? Ouais, olongoli mbongo mvwama. So, par exemple, na pesaka 16 000. Nalongoli 16 000, nakotika na combien? 14 000. Bon, nga nakozwa 30 000 wana, nga nasalaki carburant ya 12 000. Bon, nalongoli carburant ya 12 000, natika na combien? Otika na 2000. Natika na 2000. Na 2000 wana, mpona futa lavage ya ngana, lavage ya 700, nga natika na 1300. Mais nalobi na ntongo nakotika na palais mpo na mbongo zando. Mais oyo c'est pas tous les jours ozwaka 30 000, ozwaka mpe mwambe. Mwamba, so nazwi mwamba, nga na compte, na compte na deux compte épargne, na compte vérité, compte ya bana na ngai na compte na nga moko, parce que nabuluki mfola so anyeri na ngai. Voilà. Naosia nini? So nazwi mwamba, nakotika ngo ti mbongo ya déjeuner na bango, déjeuner lourd comme d'habitude, et reste wana nakopointer, parce que toyebi lobi te. Déjeuner lourd, déjeuner lourd yango ezalaka nini na nini? Déjeuner lourd yango ezalaka nini na nini? Ya misika wana, wana bandango jaye masolo wana. Déjeuner lourd, c'est-à-dire aussi bango ba 2000, vous comprenez? Eh, de wana 2000 à déjeuner. 2000 eza déjeuner. Voilà, maintenant mosusu wana. Soki nazwi par exemple mwamba ya 5000, soki na 5000 bango balongoli 2000 ya déjeuner, bon, basala combien? 3000. Est ce que na 3000 bakosala zando? Non, bakosala zando te. Voilà, le choix est clair. Bango si baliaka mbongo essence, bayebisa ngai basala biso ba 3000 wana, ondima bango. Merci beaucoup Atali, merci. Tout asala essence ya 15 000, ya 12 000. Merci beaucoup Atali CDX, merci. Non, nazongi na place azoba non, basalaire, salaire so moto wana via moto mosusu, ngai na salaire so nazwi 80 000, so nafuti palais na pointe compte na ngai, mbongo lekolo na ngai, bana ngai nana bafeaturing, nabeta libanda, nakozwa mbongo ya featuring oyo tobeti na studio quelque part, nafuti tika bana ngai. Yo oza musicien te, papa, oza musicien te, obeta featuring suna na. Ouais, featuring ali idéologie, c'est-à-dire nakope idéologie, bacomprendre featuring eza nini. Merci beaucoup Atali CDX, on n'a pas assez de temps, totika baninga mosusu ba réagir. C'est bon. Voilà, merci beaucoup. 06 à 573 50 00. Tozo koba lelo photo sur likambo. Batela bolingo na nga lokola sani ya mele, eloko babengi. Voilà, Chanel Dego, on est là, on est là. L'arbitre, l'arbitre du match ce soir. Tous en appel, tous en appel, tous en appel. Allô? Allô? Ah, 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 ah. Ya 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 na kobenga nini? Moko excuse ngai, ngai natekaka fufu. Ah ya ya. Natekaka fufu, mais pona kota likambo ba chauffeur wana. Kota na yo mama, komona nani? Komona nga Alida, navanda na Luesi. Alida depuis Luesi, ouais, oza habitué habitué ba molimo. Ça c'est bien, maman Alida. Ça c'est bien. Tozo comme maman Alida. Nga nalobi boye, hein. Ba chauffeur ba na raison ya kobanda na mbongo ya fufu, parce que salaire na bango ekoka te na l'école ya bana fin du mois. Kofuta bandako ya bato, donc fallait babandaka na fufu. Maman Alida, ça c'est bien. Donc soki ozalaki na camion na yo, mutuka na yo, osombi mutuka na opesi na chauffeur, chauffeur abanda na mbongo ya fufu, okondima? Fo abandaka na mbongo ya fufu, parce que mboka ndenge ezokendeka ndenge wana. Ah, ça c'est bien, ça c'est fallait bien. Kaka. Merci Ah. beaucoup, maman Alida, la réaction na yo. Merci. Eh. Mosala na pona eza neti kaka ya soldat, lelo awa, lobi kuna, mosala ebengi nga, eza neti makila ezotambola na misisa. Arnaud Bonazebi Eden. Tozali na appel, tozali na appel, auditeur azobenga biso. Allô? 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 Oui, bonsoir. Bonsoir. C'est la sœur Jaël depuis Chester. La sœur Jaël depuis Chester. Sœur Jaël. Oui. Tozoyoka yo, yo obandaka na mbongo ya nini soki ozalaki chauffeur? Papa, soki nazalaki chauffeur, na obandaka na mbongo ya fufu. Kaka fufu, hein? Sœur Jaël Oui, alobi oui. fufu, sœur Jaël. Alobi mbongo ya fufu. Ah, ça c'est bien. Merci beaucoup, la sœur Jaël. Voilà, nalobi bato tu bokota likambo, bokota likambo et ça la bien. Et qu'on permettre beaucoup 06 573 50 00. Je suis pas seul, je suis avec Chanel Dego, hein, à tozali awa Chanel. Franck Bombara, je t'assure qu'il y a 15 buts pour ceux qui aiment bien le foufou. Bon, bah, oh, il y a ma 2 jusqu'alors, 2 kaka. SMS, bonsoir, je salue Kifula Nelioko, Jonas et Biedi Alva. Voilà donc, bato mosusu bazo réagir par SMS pour n'avoir pas ça mbote na bato ba Hollande. Allô? Allô, mwana chasseur, bonsoir. Mwana bakalinga na makanga ndo azoyoka yo. Eza El Michael. El Michael Mupila. El Michael. Ah, mbongo fufu. Ah, mbongo fufu. Yo bana mbongo salaire fufu. Na biso varie, ezaka pointage. Donc bango wana ozoloba ti o salaire, bango basalaka nini? Makambo tu eza na biso, tokoki kokokisa yango te na salaire. Donc nga na banaka mbongo fufu, après wana tozwaka na la fin, totiaka na kicarte pour que ebakisa na salaire, pour que otya mwa makambo bien na la fin du mois. Ah, ça c'est Donc bango bien. wana ozoloba ti o babandaka na mbongo ya mvama, ezaka lokuta. Biso tu tobandaka na mbongo ya fufu. Lelo to Babandisi na mbongo ya fufu te, bana na ndako nzala, osala bien te, okorefléchir: ah, bana na ngai na ndako kuna vraiment, est ce que bali, est ce bali te? Mais yo papa, soki opesi te. Lelo to suki sango kaka, merci beaucoup. Po opesa nanu mbongo ya fufu, après kozala à l'aise, osali na yo bien. Voilà, merci beaucoup. Bon, s'organiser déjà pour un match. Demain déjà Chanel de Go, hein, à relever la car, relever la match. Donc faut s'organiser parce que pour que ils bien, parce que déjà avec l'absence du PDG, et mais biso moko faut organiser pour que match ezala kitoko, El Michael. C'est bon, mais faut écouter lobi samedi pour être dans la solution bien. Merci Ya beaucoup. match. Merci. 06 573 50 00. Il nous reste que 15 minutes, 15 minutes, 15 minutes. Arrête tikala biso likambo na fufu, bato babandaka na mbongo mvwama, bato babandaka na mbongo mvwama. To le pape Mopila, tolobi ke fufu ni oyo ya zando, ni oyo batielaka na zando, fufu nini baketinda samu madame sala zando, beti big, beti big kao, beti big bière. Donc awa ekomaka mambu ya madame sala zando. 06 573 50 00. Voilà, allô? Bonsoir ndeko na nga, ndeko na nga, bonsoir. Bonsoir. Nabengi yo kombo autorité civile ya taximan. Nayeki makambo mosusu ezoleka ebele, bakolobaka o ngai na banda na mbongo ya fufu, ngai na banda na mbongo ya fufu, oyo abanda na mbongo ya fufu. Enfin, nayebi te, lokola nga avant nakota mpo nazwa mbongo ya fufu wana, eza losomo mpona na lere ya kota te, mpona koduka, mpona kota, mpo nazwa mbongo ya fufu, po lobi nazala libre, omoni te. Donc, obanda na mbongo ya mvwama? Donc obanda na mbongo mvwama? Te, ngai na banda na fufu te. Ngai avant nakota mpo nazwa mbongo ya fufu ya lobi ya bana. Ah, donc obanda na mbongo mvwama? Ngai na banda mbongo ya mvwama, na banda ti pokwa le nazwa mbongo. Ngai nazwa na siki mpo na bana lobi na ntongo. Ah, mpo na kosala mbongo ya bot eza te nake bana na mbongo ya fufu. Mbongo ya fufu nazwa yango afa nakota te mpo na nga kua. Bon, nayebi te bamosusu nde nazoka na nga ke no baa babanda na mbongo ya fufu. Bon, enfin nayebi te mosampu na ndenge na ye ya boulot, enfin nayebi te. Ça c'est bien, merci beaucoup. Merci na News Tour, merci na réaction na yo. Donc Toti Kabaninga Moussou, il nous reste peu de minutes seulement. Hein. Merci, il nous reste 13 minutes, 13 minutes. Réaction na bino, hein, 13 minutes et que ça la vraiment bien. Sucre oyo ya ngai boni otika ngai isole. Aboukari. Tous en appel, tous en appel, Chanel Dego, c'est chaud ce soir. Allô? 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 Franck Bavara, bonsoir. Bonsoir. Monsieur Nzoussi Ulrich Mopila. Monsieur Nzoussi Ulrich Mopila. Monsieur Nzoussi, on vous écoute. Ah, papa, makambo yango eyi compliqué. Ah, oyo bazoya komemela biso bamakambo lokuta o ngai mbwama ngai ngai mbwama, bon, nayebi te, hein. Sinon principe ezaka moko ya babandaka toujours na mbongo ya badi badi v badi v. Parce que soki otali na logique, ndako fo etikala nzala te mpo yo mpe place ozosala otikala na la paix. Ndenge ozweli lelo, ndenge mpe okozwela lobi, hein. Ah, donc yango wana bachauffeur bazoloba ke no tobandaka na mbongo ya badi. Elobi te ke no parce que obandi na mbongo ya badi eno okokokisa recette te. Donc, donc yo bana na quel mbongo? Papa, mbongo ya badi. Ah, ça c'est bien. Merci beaucoup donc te retenir déjà. Parce qu'il ne reste que quelques minutes. Surtout. Voilà, donc merci. Merci beaucoup. Voilà, tosukisa lelo le pape, mon pile. Ne viens plus nous dire qu'on a. Non. Ils ont combien, ceux qui commencent par l'argent du patron? Juste 3, Franck Bombara. Désolé, sorry, désolé. Voilà. 3 en tout cas. 3 seulement, 3, 3 alors encore. SMS, salut, c'est précieux. Devis Songo, pour moi, il faut. Ah, et à Torotanga Bino Nasuka, tous appel, tous appel. Allô? Bonsoir, mon ami Franck. Bonsoir, Freddy Moupila. Oui. Ali bachauffeur wana baza bahumoriste, balobaka makambo mpo bazali mpo bamataka nombre ya bato wana balaka mbonga mvwama alors balaka mbonga fufu. Baza conscient. Donc oyebi ke baza conscient? Eh, baza conscient ke balaka na mbongo ya badive, mais bazodévier ka mpo bamatisa nombre ya bato ya mvwama. Ah, ça c'est bien. Donc yo oyebi bango? Nayebi déjà bango. Bamosusu bazolobaka nayebi bango, me biso bango na telefone kotuna bango kaka lobi. Nabalaka toujours oyo oyebi na koloba te, na oyebi ja badive priorité. Merci beaucoup, merci Freddy Mopila et ça là vraiment bien, merci beaucoup. Voilà donc, to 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 super réagir encore pour notre plaisir. Secret que l'on traite mokili ekelama na mokili na ekelamu alino ntimba tosalela mibeko ya nzakomba. L'homme fera la gloire de Dieu. Lidiane sala ya Cisco. Voilà, il nous reste 10 minutes. L'oncle Tite veut réagir. L'oncle Tite est là. Allô, l'oncle? Allô? L'oncle Tite. Bonsoir. Bonsoir. Le problème est très simple. J'ai suivi les interventions. Je pense que nous devrons être sérieux. Les gens pensent que c'est une émission qui amène les gens sur des bêtises. C'est une façon de nous éduquer. Les gens ne comprennent pas jusqu'aujourd'hui. Vous êtes chauffeur. Tu sors le matin pour aller travailler. Je pense que tu n'attendras pas que demain tu dois faire 2 courses pour que tu repars à la maison, aller donner l'argent, la nourriture de tes enfants. Tu es conscient que tu es allé travailler. Nous tous, nous sommes chauffeurs. Nous sommes travailleurs. Mais c'est au moment où que tu travailles, tu dois savoir, mes enfants, demain matin, qu'est-ce qu'ils vont manger? C'est pas le matin. Tu peux sortir, tu arrives au lavage, tu as un pneu crevé. Ou tu démarres le véhicule, le véhicule ne démarre plus. Tu fais quoi? Tu vas commencer par où? L'argent du foufou, la voiture ne démarre plus. Nous devrons être sérieux. C'est pas une émission pour venir embrouiller les autres ou bien venir distraire les gens. C'est une émission, c'est une émission que nous éduquons. C'est ça le but. C'est pas vous dire oh, munke banana monga fufu. Mais c'est le sont les premiers qui commencent à faire le BP. Voilà. Voilà, mais l'oncle dites-vous que commencez par, par où le patron Moi, ou je bien- pense, c'est ce que je dis, je viens pour cadrer. Je dis ceci. Quand tu commences à travailler, tu sais que j'ai des enfants à la maison, tu prends tes responsabilités. Le soir, quand tu rentres, demain matin, maman, hein, ton argent est là. Moi, je suis parti. Tu peux arriver au lavage. Quand tu démarres la voiture ne démarre plus. Tu vas aller commencer par où? Le matin, ta voiture ne démarre plus. Tu vas commencer par quel argent? Du foufou ou du patron? Merci beaucoup pour votre participation, l'oncle Tite. Merci. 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 Donc, Chanel de Go va conclure parce qu'on a combien là? Donc, on va. On va on est, on est, il nous reste 8 minutes. 8 minutes juste. 8 minutes. 8 minutes. 8 minutes mpona kosukisa likambo na fufu mpona kolobelaka yango lisusu te. Donc eza te débat nakolobela yango su te. Mauve Ciseau d'Or qui veut parler. Mauve Ciseau d'Or, on est là. Mauve, bonjour, bonsoir. Allô. Mauve. Bonsoir, Fongomba. Bonsoir. Bonsoir, Chanel de Gomango. Bonsoir. Ah, bon, je crois que l'homme petit a tout dit. Hein. Bon, si j'étais chauffeur, j'allais commencer par l'argent du patron parce que vu ce que l'homme petit a dit, il a raison. On a pas que que non, mon nouveau salaire à mon putain, à l'école. Le patron n'a pas des enfants. Salaire à Ngé, là, il y a salaire à foutre, il va foutre. C'est pas un bon patron. La voiture tombe en panne. On va réparer ça avec quoi? C'est pas l'argent du patron. C'est ça, voilà. Alors, pas faire des embrouillements comme ça. Donc, c'était tout. C'était tout, mon gars. Merci beaucoup. Banti agina bala mongo mfoma onde bana monte dia mwa malembe lembe. Mais est-ce que baka atteindre 15 na? Faut pas que moi Ah, compliqué. je t'assure que 20 heures. Non, baka atteindre. Il reste 6 minutes pour qu'on atteigne 15. 6 minutes, au moins 14 appels, et ça l'a bien, hein. Rapidement, hein, 6 minutes, au moins 14 appels. Alors, voilà, je disais tantôt que. Voilà, c'est ça. Voilà. Allô? Oui, allô, c'est le pape Mopila. Le pape Mopila. Ouais. Bonsoir, bonsoir, Chanel Dego, bonsoir, mon chauffeur. Bonsoir, le pape Mopila. Nabengaki liboso ezo sonne bozozwa te. Ah, ça, c'est- Nayebi te soki ndenge nini o. Non, c'est- Nabengi- Oni deuxième fois nabengi mpona kokota ezali pasi. Voilà, mais Hein? eza bitumba, eza bitumba. Oui, mais non, yango nalobi eza bitumba. Mais soki appel esonne, botika nani koloba, bozwa nani appel. Voilà, Bon, merci. wana toteki, mpona toefface. Nalobi oyo bazoloba oke nakotika ndako nzala te, nakende sala fo bana balia. Sikoyo na ngai moni naotika mbongo na ntongo fo bana balia, fo famille elia, natiki mbongo na ntongo na ye moto abimi atiki bana nzala na ndako, akende sala liboso bongo atinda mbongo. Nani aza na susi ya famille? Moto wana atiki na tongo. Oh, mais di eza nango clair. Ngai nabimi, naza na motu na ngai, nayebi ke bana lobi fo balia. Et puis organisation, biso na bachauffeur fo tozala organise. Lelo oyo soki oza na mwasi na ndako, kosalaka kaka te ke mwa almete ezangi, mama abenga yo papa, awa almete ezangi, awa mungu ezangi. Non, ntango tozosalaka ozozwa mwa mbongo ya suka sanza, longola ata 20 000, mama atekaka ata fufu na liboso ya ndako. Voilà, c'est ça. Epermettre ke ozomona lelo oyo okosalaka ozwi mwa mbongo moko ya moke. Ah, mama, lelo nabimi kaka na 3000, ocomprendre? No, nabimi kaka na 3000, mais mama mpe na nsima akoloba no mwa 5 ozanga, soit mwa 1000 francs ozanga, ngai nakobakisa yango. Donc ngai ntango namonaka bilongi ya bato ya fufu wana nyonso tu, c'est-à-dire yango oyo Omona bango wapi? Bilongo na bango omona wapi? Ngai namonaki ke mingi bazali wana, mingi baza wana, baza ba irresponsable. Omona bango wapi? Omona bango wapi? Nani bakoli te mpo baluka mbongo ya patron wana bana ya fufu? Non. Non, le pape, Babandaka- mais yo omona bango wapi alors bozobengana kaka na batelefone yo Oh, mais eza la famille BBFM. Oh. Tobetaka ballon ensemble, tobetaka ballon ensemble, tobayaka ensemble, toyebani. Donc, omoni kaka na bilongi boye olobi a oyo Oui, nalobi ai vraiment mingi baza irresponsable. Yango babandaka na mbongo ya fufu parce que moto oyo alobi ke oke nabimi nakeluka mokoro ya ngai te, nabimi nakeluka na motu na ye ezalaka mpo nazwa mbongo ya ngana parce que ya fufu, quelque soit heure eleka eleka te. Et puis ndenge yo ozoloba oke oke na 23 heures soki 59 wana eza na bavoiture lokola bataxi ya calcio wana egaraka 22 heures pile egare. Ozomona bataxi ya calcio egaraka 22 heures pile, bachauffeur mingi bayebi yango. 22 heures pile gare. Sikoyo na 23 heures 59 wana, soki mvwama na yo 22 heures ogaraka na 59 mille, okozwa mbongo wapi? Oyo bazoloba tuti na kozwa mbongo ya mvwama, okozwa yango wapi? Merci beaucoup, le pape Mopila. Biso tozali mpona patron. Patron oyi te na mutu na yo, fo ozala na makanisi wana ke nasalela liboso patron. Nzambe akosalisa yo toujours na la fin, ata même loso ya ndako okozwa yango. Merci beaucoup, le pape. Merci. Oui, merci vraiment. Bon Merci. dimanche, hein. Mais Ozanga ouais. te, Franck Bambara. Mais Na odefa yo. Na odefa yo, mais dimanche yo kozanga te. Faut qu'on s'organise déjà, faut tous s'organiser parce que on est ningeza likambo ya Royal Service, mais oyo komi likambo na biso moko, faut tous s'organiser. Ouais, merci, merci vraiment. Merci beaucoup. Bon, hein. merci vraiment, merci. Merci beaucoup, le pape Mopila. Tous en 3, et le pape vient de réagir. Vous avez écrit, hein, le pape vient de réagir. Ça fait Voilà. déjà 6, je crois que c'est la remontade à Franck. Et on aura aussi votre avis. Hein, Ah, bien selon les deux, sûr. on aura, parce que vous êtes l'arbitre, on aura votre avis. 20h passées de 18 minutes. Itikal Nabiso, carrément 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Tous appel, tous appel. Allô. Oui, allô, bonsoir. Bonsoir. Apaso. Non, ça va. Bon, baina zonzako. Non, kumanga nani, kumanga fe baina na zonzaka. Bon, kuma munu, mervi, mrema na paka kilomètre 8. Voilà, mervi rapidement. Ah, bon, munu, na munu, ni mbongo fufu, badi nanu, badi pale, badi ate na pale, parce que ni mbongo kudi ate te. Mais est-ce que ngeke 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 chauffeur, ngeke chauffeur? Ah, bon, mre coopérons, bon, mre coopérons. Ah, ça c'est bien. Merci beaucoup, Hervé. Donc, ngeke zoza fufu, ngeke banana mbongo ya badi, hein. Eh, fo bani kudi ate na inzo, parce que na tabi be inzo sat pine na vraiment, ba yako simbe. Merci beaucoup. Merci la réaction, Ngué. Merci. 06 573 50 00, hein, presque à la fin de cette antenne, hein, tozwa David Le Saint, hein, Facebook pour la plaisir na bino nyonso tu bolo na biso Facebook pour la plaisir, David Le Saint. Tous en appel, tous en appel, Tosukisi pratiquement. Hein. Ah là là, il est parti. Rappelez, rappelez, biso, une minute, une minute. Une minute, etikali na biso, une minute. Voilà, une minute, etikali na biso, hein, tozokoba toujours. 06 573 50 00. Alors Chanel de Go, voilà, na likambo ba point, tomoni que bato fufu ba gagner, mais na likambo ba réaction, hein, c'est-à-dire que ko réagir en tant que responsable, yo ozomona ndenge nini. Franchement, Franck Bombara, Ok. On attend, attends, parce qu'on va vous, on va conclure avec vous. D'accord. Voilà. Allô. Allô. Oui, bonjour, bonsoir. Bonsoir. Ulrich Mopila. Ulrich Mopila, ouais, tozo ka Ulrich. Oui, bon, namunu tomye mubanda na mbongo ya mvwama. Mbongo ya fufu, c'est après la recette ya mvwama, parce que bakezonga aujourd'hui prépare demain. Dans une société, si nous mettons la société, c'est d'abord le bénéfice du patron. Tu peux pas d'abord te privilégier, ngemo singe doit te bénéfice, abunu patron ku doit bénéfice. Mais lenge ke na basika na suka, nge kumu ba 10 heures, 11 heures, nge me doit pani. Quand tu appelles le patron, patron savent qu'à l'heure, il y a une gueule vendre soit na moi 5 000 ou 6 000. Il te dit, dépense d'abord l'argent que tu as eu. Et dépanner pas, soit l'embrayage, mais la chaîne, ou sais pas comment ça peut coûter au moins 5 000 ou 6 000. La coquille m'a dit ça le fois. Alors que pendant ce temps, il y a 5 000 là. Dès qu'on a dit que tu vas dire quoi sur le patron? Et à bon moment, tu as depuis 5 heures ou 6 heures, il ne m'a pas Non, mais Papa, le patron qui t'a moins sérieux. Mais baki bika même peut-être moi 3000. Baki bika 3000 à côté. Na na inzo ko ngi bik moi 3000 Mais ngi oui, quand tu finis de travailler na coquille, là, tu fais le point, ngeme katulu mbongo patron, ngeme katulu recette, ngeme talukile mbongo nge ya fufu, tu rentres, ngeme kabika, ngeme pasika, ngeme kwenda. Mais tu peux pas venir d'abord na suka nge kwa nsala tete ya patron, ça marche pas. Merci beaucoup. Merci papa na réaction Voilà. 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 Ah bato Vraiment. fufu mais aïe, aïe, minute eza minute eza muke, minute eza muke vraiment. Minute eza muke na omo sukisa. Voilà 06 573 50 00 voilà to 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 koti carrément na na 8 minutes na ninga na sukisa wana. Voilà, Chanel Dego. Alors, tozwa réaction à Chanel Dego. Ah là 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 là, les cambo, on a évité, on a débat, on a évité sur Rossoula. Allô? Ah là là, vraiment, on a évité sur Rossoula débat. Bon, na Sukisi yango, na Sukisi vraiment, hein, Chanel, on l'arrête parce qu'on a, on était, c'était prévu pour 20h20. Chanel, réaction. Ah là là, ah là là. Je t'assure que Bombara, c'est Ya chaud. patate, Allô? Ouais, ouais, allô? Longwa pembeni ya radio, papa. Autorité civile. Eh, nalobi boye no bachauffeur oyo balobi ke bango babandaka na mbongo ya fufu ba babandi bango frère un d'abord nga moko wana nga Mais, oh, mais comment, mais comment nani, comment nani? ya koma autorité civile sa atako jacobo deuxième fois nga na motonga Ah, ça c'est bien. Mais obengaki déjà, mais pas nous autres le sous. Eh, bachauffeur oyo balobi ke bango Yo, autorité civile, autorité civile. Ba ba Ouais, ba babengaka autorité deux civile. fois te, babengaka deux fois te vraiment autorité. Parce que tozo noté, babengaka deux fois te, sinon on ça deux buts. Ah, mais gars, c'est avec déjà bato mosusu déjà basalaki deux fois. Non, yala kokoleka deux fois te, sinon topesa carton rouge tolongoli point na yo kuna. Ah, pardon, pardon, ok, na se akati na nga. Voilà, Ok, merci. Alors, Chanel Diego, on a fini. Hein. Je crois que on devait peut-être reprendre le jeudi prochain, mais sinon je comprends pas. Je t'assure que c'est chaud, c'est chaud. vraiment chaud, Bambara. Ah, donc rapidement, on va retenir que 19 à 7. 19 pour ceux qui aiment bien le foufou. Voilà. Bah, oh, babandara na mbonga foufou. Et Toujours sept parfois buts, point il y a point oyo kozala mbongo babanga na mbongo voir toujours moi point oyo. Allô? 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 Bonjour. Bonjour. C'est Freddy Mopila. Freddy Mopila. Freddy Mopila. Oui, Freddy, rapidement ton souk ici, hein, rapidement. Ah bon, malobi, da de même avis na ndeko auti obenga pour la deuxième fois. Parce que camion lere obanda mosala priorité yaka nani mbongo ya mokolo camion. Rapidement, tous ceux qui sont sur le c'est comme si tous nani, tous ceux qui si vraiment. Toi sous la minute. Ah, obandi na mbongo ya mokolo camion na suka journée na yo après olongoli ya yo oyo okotika na ndako. Merci. Donc, Donc, tu comprends, yo, après baoluka ya patron. Tu comprends, yo. Ça marche pas comme ça. Jeudi, bon, ouais, tu continues, on te reprend, parce que, na, on a et aussi la Merci pour donc réagir, te réagir jeudi entre 19h30 et 20h20. Merci. Merci. Merci beaucoup. Alors Chanel, pour conclure, pour que en plus, parce que je crois que ça ne va je pas t'assure finir. qu'on a Ça ne va pas débordé. finir. On a débordé. Mais alors donc, on va peut-être continuer le jeudi. Alors Chanel. D'accord. Rapidement, Bambara, il faut retenir, c'est comme je l'ai dit, le score est à 19 à 8. Donc, bon, les avis étaient mitigés. Il y a ceux qui ont été favorables, bah, oh, bah, oui, bon, biso banana mbonga foufou, et d'autres qui étaient défavorables. C'est juste pour dire que en ma qualité, il y a arbitre, donc il faut là, ça la impartial, tu vois. Donc, nandima avis ya oyo bakobanda na mbonga fufu, pe oyo balobi bakobanda. na Bango mbongo ya bango mvwama. ba gagné. Oui, na score, hein, va na gagner. score. Donc 19 à 8. 19 à 8. Maintenant, selon yo, yo, Golobani. Nga na regardé vraiment nde nalobi naza impartial. Donc je ne vais aller ni à gauche ni à droite, mais je respecte les avis de tout le monde. Alors donc na ba oyo babengi te, na ba oyo babengi te parce que l'oncle Tite alobi ke eza comportement bien te, le pape Mopila alobi eza comportement bien te, Adam non Arnaud Mopila, il y a beaucoup hein, bango so bango sept oyo na balobi ke ba mosusu ba bavoye kuna bango mpe balobi selon oyo bango bazo bapesi ba raison na bango. Donc guerre ezo continuer totika yango mpona jeudi quoi. Jeudi tokokosi soko yinda jeudi lisusu de 19h30 à 20h30. Merci beaucoup à Tosukisi yango donc tokozwa yango ti jeudi hein, jeudi. Merci à Chanel Dego na participation. Voilà Tozo Koba Elongo Elongo vraiment ensemble de Nasukisi carrément carrément Bitumba yango ya ya molimo hein, et ekosala bien. Merci. SMS totanga ba SMS mpona kosukisa déjà tozali na salut, c'est précieux, hein, de Bissongo. Pour moi, il faut commencer avec l'argent de Foufou et je passe tous mes salams à toute la famille BBFM et à mon père monsieur Roger, ma mère Yvette et maman Marceline, à Chanel et au fils du chasseur. Merci beaucoup na message. Voilà, SMS encore. Bonsoir la famille de Poussière, il y a vraiment l'interférence. Voilà, on va essayer de voir. Voilà. Salutations à vous là-bas, la radio ainsi les auditeurs de BBFM, signé Bema Biala depuis Matende. Voilà, Tozanaba, message, Grâce Pouyol, la présence, Louise Azaro, SMS, salut la famille, c'est Guy, Guy de Bézère, Mokouchoukou, vieux père, là, voilà, donc, et que ça là, vraiment, kitoko, na bino nyonso tobolanda biso, bisika tobozali. Nasukisi bitumba molimo, tosukisa bitumba yango ya molimo. Merci. On vous avait promis le spectacle. Il ira au rendez-vous ce soir. Yes. Voilà, tokutana demain déjà de 14h30 à 16h30 au Foot Bosso. Diable Noir qualifié, hein, la phase de poule, il y a la Coupe de la CAF, on va en parler. Et puis on va parler aussi de la Coupe du Monde qui commence. On va parler aussi d'un stade. Stade à Pointe-Noire, complexe sportif de Pointe-Noire, Toro Yango. On va parler de l'épopée, les joueurs de 2015, on va mettre Coupe d'Afrique 2015. Toro le Balabino, bah, joueur, on va mettre à 2007. Tu parler ou qui, bah, joueur à 2015, bah, comment wapi, bah, comment nini Toro le Yango. Voilà donc, Ezali, émission Nabino Foot Bosso à partir de 14h30. Foot Bosso, l'émission qui pense que le football mérite d'être compris. Voilà donc, merci Naba Réaction Nabino, merci vraiment, merci à Chanel Dego qui m'a accompagné ce soir, Rosanna ce jeudi, hein. Merci aussi à Ardèche Kombi à la technique, merci à Etinel Kinga, merci à Yamabala de Ben Mabrouk, merci aussi à Chanel Dego la légende, merci à Chris Lumba l'honorable, merci Nabino Nzotou, Nalel Nabino fort, et merci au nouveau-né, hein, le nouveau bébé, lui c'est Wesley Katia. Merci. Hey, bonsoir à tous. Yango. Hey. Merci beaucoup, merci Tokutana, merci. Surtout n'oubliez point, hein, que dimanche, un grand match entre les amis de Chanel Dego et les amis de BBFM. Mégahertz.